Lokola bapiège okosa ya lokola bango nde baa. Bino bozosakana bato. Tapotez live, la famille, comme 1 million de j'aime. Mama Lupangu, famille na ye eza na posa na ye. Mama Lupangu, famille na eza na posa na Merci ye. beaucoup, Wendy Boutique. Bino bolekisi, toza biso nyonso nsima maa Lopangu. Bolola société ya kindoki, boya tosamba badossier, eza bamatière, eza tosamba na bavoice. Ngai naza na posa maka na Gedeon bakufa, ata basala ata cash bakufa. Nazala mposa ata bakufa, namona bango, namona ata bango na réseau te. Nayaka na makambo ya portefeuille magique akomela ngai. Nayaka nango, bowangana wati, nayebisa bino après une Towangana. année ekoya ekoleka. Abomi Lelo leki toza na ye, abomi leki na ye. Ye alieleki na ye. Ye Na bafale. alieleki na ye. Si capable libole mama na yo, bokufa bino nyonso, bandoki ye ya kuku ebimi na pwasa. Toza awa, Gedo alieleki na ye. Mari ateki michopo nyonso ya libumu, matrice, mabiloko nyonso mari Ah oui, ateki. bongo nde Akosi balobi. chirurgie ya lokuta. Babolole, bazoba, yo si capable, zoba, mbika, nyama. Moto azoloba makambo ya bongo ya mutu ube, bozala sere, bambongo mike mike baokosa bino na ba 1000 $. Moto akoki convaincre nga mpo na 1000 $? Gede atindelanga bavoice awa, naki oluka portefeuille magique. Lelo esali combien d'année? Lelo makambo ebimi awa. Bandoki, bazoba, bandoki, si capable libolo mama no lisusu. Hey! To biso nyonso nsima biso nyonso nsima mama Lopango awa. Moto akobanga oyo nyonso akoya na mbongo, tosamba, tokosamba. Kinshasa nde yango, biso nyonso bacongolais. Moto akolengisa moto aza te, moto akolengisa moto aza te. Biso toza na Kinshasa, tosamba. Bandoki, société ya kindoki. Naza na mposa mari akufa na Gedeo bakufa. Naza na mposa bakufa, babima na miso na nga, mpo babiloko ya boye bazoéduquer bato nini? Bazoéduquer bato bakota na bamonde. Yo Gedeo oyaka koluka nga oyo mpona portefeuille magique. Lelo toza wapi? Lelo toza wapi? Bayebisi mutu nyonso batiaka Lupango asa badélire, ayaka na randu te, ayaka na makambo te. Soki makambo ebimi boye, biso somama Lupango. Gedeo kufa ata, mari akufa ata, bokufa. Mare na Gedeo bakufa ata, bakufa, namona ata bango te. Naza na mposa mare na Gedeo bakufa, balimwa. Babiloko ya saleté boye, kindoki boye, bozwela biso na baréseau mpo na lokoso ya mbongo. Bokoli na pasi, pasi wana nde totina bino bosimba bakisi pasi, bokufa. Bakamwa bino, bato nyonso bayaka. Tobanda omona bakisa banigéria, tobanda omona banigéria, kisi esalaka ata na retour. Nzambe, retour ezala ta te. Mare na Gedeo bakufa, tomona bango. Bakisi mosusu ezalaka na retour. Nzambe, Gedeo na mare bakufa ta, Gedeo na mare bakufa ta. Nzambe, bakisi ezala, Nzambe, prière nanga ezalaka kisi ezala na retour. Bakufa, Gedeo na maria bakufa. Nzambe, malupango. S'il te plaît, naloba mokie, s'il te plaît, naloba mokie. Gedeo na maria bakufa. Nobima na nga, s'il te plaît. Nzambe, Nzambe ya baofele. Arsène Ngamo, Arsène Ngamo mpe naloba mokie. Nakoka te. Botikela bino temps. Bakufa, naza na posa Gedeo na maria. Botika mpe naloba mokie. Donc Arsène, pardon, problème eza nini ya Juju? Omo soki oloko na okosa Divine Ekofo, oyebisa yo. Jésus devant Dieu. Divine Ekofo, banda akenda kuna, en tout cas nga mpenza makila motema na nga esimbaka te. Ye moko ayebi te, tosolaka neti na WhatsApp, ayebi. Na proposa Divine bacontrat ebele makasi mpo eponga motema na nga. Depuis Divine akoma kuna, motema na nga esimbaka te, mpo degré ya succès oyo Divine ayaka nango na TikTok, Divine akoma kosila kaka boye, parce que mpo ya nini? Bakomaki koyiba ye makolo, bakomaki koyiba Divine makolo. Mbala liboso natala Divine asala video, ndenge azalaki kobeta bavideo na ye wana, mais Divine mwa gaz étoile ekomaki vraiment kodiminuer. En tout cas motongo natalaki na bi ah. Divine kuna, depuis Divine akoti kuna, en tout cas makila na nga ezosimba te. Soki ye moko aza awa, akoconfirme bino ke oui, nazali kobenge na WhatsApp, nabenge na propose premier contrat ya maison mpe ka ya baplante na banini oyo na bamaquillage. Na propose ye na komba Nzambe, je jure devant Dieu. Soki ye moko aza awa, akoconfirme bino. Ya mibale lisusu ezalaki soki ya restaurant, asepelaki nango te. Mais ya suka oyo na proposaki ye ezalaki ya monene, asala na kompani ya Aojue. Aujue, nayebi mpe kompani babengaki na. Na kompani ya Aojue, na proposaki ye bakutana akende na kompani ya Aojue, ake kosala na contrat Aojue. Na contrat ya Aojue kuna, est-ce mbongo oyo bakofuta ye na Aojue na mbongo bafutaka ye kuna, est-ce kuna ekoki ata kokokana ata mokie? Na Aojue, kompani ya monene. Ekamusanga ndenge Divine aboya na ye contrat na ya Aojue. Je suis tellement déçu na minute oyo kuta. Non, nani leki na nga Fioti, kozala déçu te parce que kozala na déçu te, parce que leki déjà, ndeko na mwasi asi balongoli ye. Na minute oyo toluka nde ko compagnie kozonga ata na Audio, mpo Audio mpe bazolanda biso awa. Meka ozonga bango, osolola na bango, totala nanu soki Divine santé na ye ezongi normal, parce que azobela, santé eza mpe akiti makasi, azwa makasi eloko te là nde sikoyo. Tozosunga ye na baprière. Mpo tosunga baprière nyonso wana. Arsène, nde bozoganga nga niko nazobanga. Nga nayebi mokili yaya, perruque bazongisaka yango te. Arsène, oyo oyebi. Eloko ya motu eza pasi. Ya Jiji. Mutu nde Ya Jiji. Mutu nde mobimba ya mutu. Bakosala eloko te soki bamelaka mai, soki basimbaka mai, soki basalaka biso mpe tokotambola mpe bakosala Divine eloko te. Tokotelema biso. Soki basokola na piscine, soki bamataka mai ya bibale, soki bamelaka mai, soki bautiliseraka eloko etaka mikoma mai mai, bakosala eloko te. Ya Jiji, bakosala eloko te. Combien de mapangu? Yo kosomba mapangu te. Ya Jiji, tokokende ata na nzela ya mai, tokokɔta bamai, tokokóma basirène, tokóma bamami wata, bakosala eloko te, bakosala eloko te. Ah oui, je vous jure. Ye mali pere yango, famille eza na buni, ezonyokama kuna. Nani? Marie Claire anise nanu famille na eza kuna na Bunya, baonyokwama na Bunya. Kanga mbanga, funga. Siyuwe ile ti bato tuko bato ya Swahili ya siyuwe ya juju ebeba ebeba TikTok eleki. Obimisi makambo wana ndenge nini, Arsène? Nayebisi yo, nga naza awa na obanga mutu te. Ma Biso nyonso nsima ya maa lupangu. Epa na nga ngambo ezalaka. Na minute oyo ya Jiji, na minute oyo bato nyonso tu. Naozela bolole ya nani wana ayaki. Obimisi makambo wana mpona nini? Babimisa makambo wana bongo te. Arsène mpe bétise te, Arsène bétise te, pardon. Bango bayaki na kindoki, biso tokeye na bétise. Arsène aza mwa mabe ya Fioti, pekisa kabari. Oui. Zela, makambo eza ya solo. Nga nde naboyaka ebima, nabeta yo. Soki kobeta yango ndenge nini, Arsène? Nakobimina, nakoya nango. Biso tobata Kisangani, nakoya nango ya juju. Bazonyokama kuna. Oza mwana mabe wana, oza mwana mabe. Nga nazalaka mabe makasi na bato ya mabe. Il fallait Biso nyonso nsima maa lupangu. Ya Bunya wana nde nalingi yango te. Dossier na nga, nakoya nango lobi. Nga nakoya nango lobi na bavoice ya Bunya. Na live na ngai te, okoya nango na live na ngai te. Patrick, bonsoir. Bonsoir Gigi Fioti, bonsoir. Bonsoir mpenza, mayaya, boni santé? Yoka nanu Fioti, nikoloba na bamina likuku mozala nango. Oh, yaya, on a nayopesa bino mbote. Gigi, oza bien? Conseil eke bien? Conseil eleki bien makasi. Fatigue eloko tuna bino ata omela meyaka pa ndeko na nga awa. Ok, nalingi bino mingi. Nzambe abatelaka biso, biso bapauvre tozalaka boye. Ok, merci. Na biso tolinga te ke tolinga koenvier bato te. Oyo nga alingaka te koenviera bato te. Lia mbongo na motoki na yo, luko kozwa. Donc mbote na bino nyonso, mama lupangu, bonne guérison, Nzambe alola abatela. Tozota masumu esambelaka mingi. Vraiment, merci beaucoup, Patrick. Bon, il y a pas de fleur. Oui. Amen, amen. Mbote, bozala bien. Donc mama lupangu, Nzambe abatela, abomba yo. Donc Gigi, bon courage, continue ka bongo, c'est bon, bisous. Lelo na fingi te, Patrick. Ouais, yaya, ouais. Kofingaka te. Mais tolukaka nini na motoki na biso, tika koenvie bino baboni boza. Naviaka te, Patrick, mwango naviaka. Te, 4300 boza awa, bato baza 4300 awa. Kofingaka bato o Gigi sali te, eza Patrick boye boye. Somoni Nzambe oyo aza likolo azalaka juste. Bofingaka bato, boenviaka bato te. Biso toluka na motoki na biso na bale na ngai, na danse na ngai, nazozwa na motoki na ngai, nabimi na ntongo, nakoluka na motoki na ngai. Donc nalingi bino mingi, botikala. Merci, merci beaucoup, Patrick. Naolanda na privé kala mingi, toso na sisi tolala, osalela butu. Merci. Ola. Nayebisa bango nga Arsène, nayebisa bango, nabimisa bavoice ya Shedo azotingama naki osimba portefeuille magique. Nayebisa bango après une année ya koleka oyo ekobima. Lelo toza wapi? Lelo toza wapi? Olie alie leki na ya nani Arsène, yo nde zela yeba. C'est comme si ye asigné, ayebaki ti kendo kino akolekisa famille. Akoye ayebaki te, parce que na minute oyo asala matanga mibale, moko nde eyebani, oyebi yango, mais aza matanga mibale. Nayebi yango très bien. Papa leki mpe akei. Akosila. Ya Gigi, matanga ne ezalaki na koma Nzambe, nakokosa bino te. Komona kaka namonaki video wana, nasentiraki quelque chose na kati na nga. Ngabi ah, boye ndenge nini nabeti yango kara eleki su wana. À partir ba 23e tuso abenga à partir ya États-Unis, alobi: "Ah, alo Fioti, omoni mutu no kuna te asali makambo ya boye." Ngabi ah, donc eloko ayebisi nga ndenge ya pressentir, ndenge mpe na pressentiraki na ndenge mabe te, s'il te plaît. Babiso baoyo tozala biso bacomplexe te, tomesala kotambola na moto na biso, coupe na biso. Tozwi, tolie, tozwi te, tofandi, bakabeli biso, tofandi, bakabeli biso te, tofandi na biso. Nakoki jamais kozala complexe ke likolo ke nasepelisa bato ya mokili. Nakoki jamais kosala likambo ke nasepelisa bato ya mokili, ke nga moko naminyokama. Non, yaya, ala mpenza dengene. Même moral. Oui, nga mpenza nga ezwanga te, yaya. L'avion eloba ta Benita. Benita. Nami l'avion. Akukanga avi na nga ndenge nazalaka nango. Arsène, zela, omoni ngai na santa mwana na akoti ya lodge, mpo ye asi akoti lodge. Bango bazalaki na besoin basignise mpe mama sociale akota na lodge. Bamoni ye ta mosusu, bamekaki ye kuna, batuni yo esikilo motu oyo ayoboma makambo na bino. Yaya, tosala analyse kwa bamikolo. Mama sociale aza kokale bamakambo mosusu, bamonaki azalaki na lupemba ta batie bangi bangi bainitie ye, ekomi kokale lodge. Ozomona akosela lodge. Mama, ezosimba te. En tout cas, ngai ndenge nazalaka awa, Gedeo na Mara babima na miso na nga, bakufa. Nzambe, ah, soki nini namonaka epa Banigeria, osalikisi boye, retour ebeti. Donc bango mibale ebeta ta retour, bakufa. Nzambe ya mawa, ah. Divine, banda Divine akoma na bango. Divine sikoyo ndenge akomi wana boye, bakotaki na loge wana, bakotisaki ye, etimbi te. Le problème eza awa boye, na minute oyo il faut tosambela na Nzambe na Divine abika. Parce que Divine abika wana. Fioti, merci beaucoup. Nazala besoin na yo keno otinde ye na place wana ya nini wana, na nini wana abana kosala wana. Esi bato yango mpe baolanda ye, ye moko ayebi moto abengaki na audio, ye moko ayebi membre mpenza ya famille na biso. Nabenge, nazwi numero ya Divine, nasali, napesi basola na Divine, mpo nga nazala na mposa bima kuna. Divine banda kangama na bango, bayiba Divine succès, bayiba Divine makolo bima ata bino moko. Makolo siko Adrichou mpe ye ela na Adrichou, bango bazala na soki olie mbongo na bango. Fioti, nabengaka yo te, nayebisaka yo te. Omoni so tende tozali mpasa bana biso awa, babenga ngai makambo na eza ya solo. Babenga ngai Arsène, babima bapesanga 1500 $ par mois. Ngai bino nakoka na ngai, nakoka makambo wana te, parce que naza na Joli Kabelo na ngai moke, apesaka ngai sa na ngai, naolia na ndenge ya kimia, azokipe ngai, azosoutenir ngai na makambo moke moke. Adrichou, ndenge eza kaka wana, boyebiki Adrichou abenganaki na mosala te, moko abima na ndenge na ye. Ah oui. Bango moko batindela Adrichou mbongo. Depuis batindela Adrichou mbongo, bosomona vie Adrichou, nga azali na mobali ya Adrichou. Ah boye, fiston. Mobali kitoko, oui, tonton bien, tozali na concert. Akomi mitelengano na Afrique du Sud, Adricho mitelengano na Afrique du Sud, place oke eza te. Po place okenda te, place okose retrouve na pasi, ngunda kuna ewumelaka. Bazula na mitema mabe, baa nango nana opesa ye ngunda ngo. Complexe moko ezoboma biso na internet ya fioti, nayebi te. Arsene na ngai, na ngai kitukani, mama lopango ngai akende mobimba. Complexe wana nde bakokufa nanga mposa bakufa. Mutu nyonso oke esimba kisi akufa, retour ebeta, bakufa, babima, babima bato, bana bato, bagénération ezali bamonaka bango te. Donc na mposa bakufa, retour ya kisi ebeta, bazwa ata maboma. Matete ngamu nalobi ya sikoyo ndenge eza boye, tobata bato mosusu bamata mpe bovanda bino kaka bino mibale wana. En tout cas, baby Celine, bomatisa bato comme ça topesa mwa ba point de vue na biso. Moto apesa point de vue. Jeje afungola live nini? Akofungola live nini? Akofungola live nini? Eza makambo eza ya solo, soni nde esalaka bagérardine wana na bafi capable, eza soni. Ya Junior, nazoya. Gérardine batindele. Ya Junior, Gérardine na matete batindele. Quatre. Nazoya emonamo abenga. Siliki bana na ye mibale baleka, ayeba yango. Gérardine wana atie zolo lokola éléphant. Quatre perruque na batindeli Gérardine, donc bana na ye mibale baokufa na 2024. Ave esila, akanga makambo na oloba. Combien bana ne? Quatre to bakufa. Mibale. Mama na ngai. Eza mabe. Bonjour. Gérardine azala nana ebembe ya kotelema. Gérardine aza ebembe ya kotelema, donc aokufa na ye, akufa ata. Bato lokola bagérardine wana, bafi capable wana, bamara bagedeo epa na nga bakufa, namonaka bango te. Toza awa, zela nanu Arsène, nde toza awa, toza bato oyo toza na bavisibilité na biso. Ngai ndenge nazalaka na madame Joli Kabelo yaya, nazwa ata espace ya ata me na telefone ata 1 heure du temps, 3 heures du temps te. Apesaka nga respect na kwe na nga, aconsidéraka nga okola likene, tomonana te. Ndenge eza boye, madame déjà azali ya na kati ya avion, azoya ya Paris na prolonger déjà voyage na nga mpo namona kake, napesaka ke bonjour. Le problème, c'est quoi? Tozosoutenir bango, tozolia biso nyonso. Zela, ma chérie, tozosoutenir bango na mosala bango mpe ekende liboso. Bongo te yaya, biso mpe tolia moke, bango mpe basala nini? Balia moke ndenge ekendaka. Mais ce n'est pas que no bato bamona biso ka bazoba, bazoba, bambwa. Ezalaka te lekikama na nga, hein? Bafi capable yana, bagérardine, Gérardine yana nanu nayeba te soki aza escalete, soki aza nani. Gérardine akufa, Maria akufa, Jedeo bakufa. Nangi na passe message moko vite fait, vite fait. Ozofinga nga. Nga moko nakenda, yaya Jojo, nakenda na Plisida, façon batraitaka mama lopango, je te dis. Merci. Mabe kaka eza, donc Maria imposaka ye. Bebe, loba. Aimposaka mama lopango makasi. Maria aimposaka ye mpenza, oyo balobaka mpenza, aimposaka ye. Nani awuti omata, efalaki aloba vérité, aboyi oloba bavérité mosusu, abombi, aolobalobaka lokwa mutu moko. Mais normalement live ezalaka opose question, moto arépondre, opose question, moto arépondre. Ye baquestion mosusu opose, aolinga korépondre te, aolobaloba mbangu. Mais makambo eza ebele, makambo eza ndenge eza bongo, abien te. Il faut mata alobaki abien, amona bato na butu, eza mambo ya solo ye abomba wana po. Yaya, naza wana, moni eloko oyo eza awa, aleki nanga Rose, naza oyo mama lupango amonaka bato na butu, bato baolandele, balobi yango te, azobanga. Bocomprendre. Bavoice nyonso ya Chuchu aza nango. Oui. Naza ba makambo wana tout. Na butu bazoya kozwa ye, lolemo ne ebaluka wapi? Ebaluka wapi? Ebaluka. Mais Gedeon wana, Gedeon to babenga Gedeon, ayaka, makambo eza ebele ya makambo mosusu aoloba na live ebonga kolobi mpo moto ayambi yo, apose question, répondre. Mais ye azolobaloba loka moto aliboma, olanda na bato baotya bacommentaire na se. Non, nde eza bongo, amonaka bato na butu, amonaka mpenza bato na butu. Pourquoi akola na église? Akola na église poani? Akomaka na église. Merci, ma chérie. Akomaka na église. Nga nalobi yango te, yo olobi makambo oyo po ngai. Akoma kaka kolala na église, malopango aza bongo. Ndenge eza bo, Arsène Rose ye ye moko. Oui. Ntango abelaki, lolemo ebimaki libanda. Auti kotala Gedeon, donc liwa ya leki ya Gedeon ezalaki ne liwa na ye. Tobongisa live. Liwa oyo ya leki ya tapote. Merci mpona 1 million de j'aime. Liwa ya leki ya Gedeon ezalaki ne liwa ya Divine. Bongo nde ezali. Erate nde Divine nde ebeti leki na ye. Ebeti leki, bamoni bazwi Divine te. Ntango siko Divine bameki ye. Tour oyo ekorate mpe leki na ye ekosimba ye moko, Gedeon akokufa. Zela nanu. Ya omoni. Lolo, omoni nde eza wana. Mama lopango aza na étoile, aa na étoile moko ya makasi. Étoile na ye embrie bango nde baa boye, baa na confusion totale. Même esika baza na minute oyo, baobengana bengana, baa na confusion totale. Aa na mama na étoile moko, donc bakomi koluka bayiba ye bamanaka na ye, babiloko na ye, mais esimbi kaka te. Tellement longo e problème te. Nzambe osunga kaka. Baréseaux sociaux oyo ozwa lisu contrat mosusu, totala bango kaka na miso. Bango bakanisaki makila mutu ekomi lokola ya nyama. Pourquoi? Ngai aza na oyeba mpenza. Bamekaki ye. Bozwa mpenza parti. Esimbaki bomemela te. Ye ana oyeba nga na ya nakuta mama. Donc façon bamaltraitaka ye, osanti azo impose. Omoni makambo oyo aoyebise, makambo yango oyo obonga te. Aloba yango devant bato, baye koplante bamisu, baye ye ati abongisa bandeko na ye kuna na kolati mabe boye. Pourquoi? Ava abongisa mama lupango, abongisa mama na ye, atikani koteka bikedi ebembe na ye. Omoni. Est-ce boyebi nanu ye na famille na bango, ye mala tumba na ye na famille na bango? Esi boyebi ke bayokana bien te? Bayokana te, aza na soni ya famille. Bomonaka bato na réseaux sociaux. Aza na soni ya bayokanaka bien. Famille. Botali comportement na ye, botali comportement na yaya na ye oyo nani babenga ye nani, mama sociale, so mama sociale. Bayokana Makolo bien te. soso Sheila. Bana na barancune. Nzela bobatisa bato, bobatisa nani, Seline, matisa bato mibale mibale ya comme ça tosala analyse oyo kitoko, totala eloko nini ezoleka, parce que omoni ngai naboyi komisa baaudio nyonso a ye moko oyo Divine abengi ngai bien jini kotia maloba mosusu kotia te. Arsène nde eza bona kotia te, tobeta kaka po eza mpe réalité est vrai. Eza vrai ndenge la Oh, Rose. Eza makambo ya lokuta te. La Rose olobi, opesi nga courage, opesi nga courage natia audio esika oyo keno mama social amonaka bato baolanda ye, bato yango bazozwa ye, eza deux à trois personnes. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Boni. Bonsoir. Nanga azoloba, nzela nanga azoloba. Ngai Juju e. Oui, boni? Bien bébé. Non, biboye. Bino moti bomona bilongi ya elongi ya Maria na Jedon elobela bino eloko te ke ba bilongi ya binde. Bomona te. Baba sabinde. O ba bato ya binde, botala bilongi na bango te. Yaya, Jedon aluka vi na kipede, azwa te. Maria aluka vi na Mr. Nde akota Periscope, azwa kiti. te. Azwa ezalaka Azwa te. Ezalaka bacontrat te bazwaka na eza bisika. Makambo kutu te so ya ndeni. En fait, biso nyonso toya bajeune, tolukaka vi na kini oyo abima moluka te, eyebaka ye, eyebanaka so ye déjà moto aosalela chance nini na moto abinde elakisaka ya Jedor kotala kaka boye. Ye kuta eza esu makambo ya kipede, kuta akangani magasin mpo atekama mpe te, akomani kaka moto ya baagence, asala bapublicité, babimisa te bavisa. Mais par contre ya Maria mpe so olandeli ya matata lo aluka moluka, azwa mpe te, azwa mpe te. Awa, Asili na makambo ya binde. Perike tutu ala cible binde, toyebani bebe, toyebani. Kilomètre yo sa motema mabe. Ezalaka bacontrat te basigné na Monoko gauche, bisika. droite, en Wana fait. Ezalaka contrat te. Oui, en fait, babana wana ere bato balobelaka vie na bango na baTikTok, vous vous pensez c'est comme si soki mpe bato baza jaloux na bango et tout tout tout. Ya toyebani, babima Or butu que bazwa même te pas. Maria, pardon. Or que même pas vraiment, bato bazala contre makambo na Même bango pas. te. Eza yango kaka baréseaux sociaux, kaka batutu. Ko nalobi eleki na ngai. Bebe. Comme siko ndenge parce que bazwi boso siko na biso so bakomi kolekisa bato boni nde mabe te. Kasi mabe te, abinde mpe mosala nango yango wana, binde mpe sukasuka olekisa kaka mutu. Sukasuka olekisa mpe kaka mutu. Kasi omoni binde mosusu Arsène. Yango wana rate maa lupango alie leki na ye. Mais babi mama. Lopango nde aleleki na azalaki na ye. contrat na alebela bisika. Papa leki na ye. Oh là là. Nga nazosenga kaka tomona Banigéria awa oke osimba kisi esali retour, donc bango mpe bakufa. Bakufa vraiment. Nayebisa Mara, nabi Mara, oyo kodéfendre Gédéon, makambo oyo bavoisi nga na bimisi ya portefeuille magique ekosala une année te ya koleka oyo ekobima lelo. Toza wapi? Ouais, mais eloko Nga nasala na bisida. Nayokaki yango. Mais makambo ya bisida yango ebimi. Solo. Yango na pe na kati bino te. Est-ce que Gedeon awumela na basi? Bomona Gedeon vraiment na mwasi déjà. Bino bokabelaki ezala ba copine na ye, basi yango bokabelaki ya wapi? Eza basi nini yango ya boli kosambusa biso boye. Ye moko ya mwasi, ya kozwa mwasi wapi? Ya. Oh. Gedeon Mutabina sera nzembo ya ultimatum epa Koffi oyo bokomisa ye mbala moko na makambo ya basi. Ye moko nanu namona makila. Ya. Eh, eza na sens te. Boyo osubisanga pardon. Non mais en fait ndeti nga natala ya toza pe yoka tozala ba réaliste. Est-ce que boyebi ke TikTok serie bima sika Maria R banda osala ba vidéo ne so bolandeli omona na sima ba vidéo ne anda ozala na ba PD na ba fille mosusu à côté tout tout tout. Oui. Oui. Ebele. Kutia na wilerie na limete wana na ya moluka ya moluka. So de moi tosangani 6 7 toluka vie na biso libanda. Tozala sikoyo batu. Fille oyo nionso alukaka vie libanda copa pasha so eya ocible copa lesbienne so eya ocible sikoyo mwana na maria ayela bino bomoni te kazomba mwa mobali ya buli mbala moko kaka boye pu etoile eza te yaya yaya etoile hapana. Mwasi ya moyibi. Yaya juju yo pe mosusu ozalaki na mwasi ya moyibi mwasi ya soni. Olobi? Oza na parole oluki nga te na kanda no sepe. Baza awa. Eh, donc tobengana bebe ozonga jour nini? Mais nakoloba bango nakoloba bango te baloba voyebi naza nano D'accord bebe. D'accord. Nabenga numéro no aza na nia kute paka pako pe. Ya Juju enga na sepeli na tiki bino. Eh. Mais ya Juju ba signa contrat na Blisida to te ba fille yango ya bakoma. Sino nga eloko mike mike. Combien? C'est bien. Non, naza ata posa biloko mingi soki namelaka nazaka na ndako wana so nabimi na komi etoile hapana mpenza bafi oyo baa na bango na etoile to baswahili mpenza baloba hapana soki mpe na famille ndenge eza awa bomatisi zikidubi ya lokuta oyo eza zikidubi ya solo te oyo eza zikidubi ya solo te mponi bosala boye oyo eza zikidubi ya solo te oyo eza zikidubi ya solo te. Vie ya presse bandeko na ngai eza na science eza na ntina moko te. Eh, yango wana vraiment. Nayebisaka bino ya ata bofikaki Junior osomaka bijou te mpo na nini? Junior obwakamaka te mpo na nini? Jamais nakobwakama na nga parce que naza na charge ya famille na nga. Na moke Jolie Kabelo apesaka nga, na moke oyo 1000 visa apesaka nga, na moke oyo kino NBAR epesaka nga, na moke oyo bafani na nga bapesaka nga. Ezosunga nga, ezosunga mwana na bino. Yaya tokosala tout nyonso yaya soki osali ata kino ozozwa mbongo nyonso succès nyonso oza na vie te na mwana te yaya eza na sens te. Lelo nakoluka mbongo te ke nasomba lupangu nasala boye yaya ba golois bazali bato bazali oyo bokotia biso nyonso loboko juste kino toluka elongi ya Nzambe na ndenge ya solo oyo ekomema biso likolo. Bolekisi mitema mabe. Tala esika bokomi. Fioti aza wapi? Namoni ye te. Fioti aza. Enga na mati ya yaya naza na likolo. Eh? Mais ya zuzu yaya omoni nde na mati boye nasepeli makasi makambo eza ebele ya oloba mais tokotuta nyonso na bordi mbala moko te mpo parce que bato baa mpe bato baa na mposa oyoka bayoka yo ozobanga ni matière ezali bebe matière ezali neti nga naza koya na vraie matière ya Gedeon mpenza soki otindolo mpenza ba voice nga na otindela yo ndambu naza nango sikoyo nga naza nango yo oza nango te tindela nga bana na bakoti via preset wana bakoti lodge Ake binde mbinde eza mabe yango wana bandeko na nga tofingi bango te tosali analyse awa na ndenge ya bien tokende nango ndenge ekendaka otali disida otali maya même morale pourquoi pas mama social nga aza morale na bango siki mama social aboyaki kosimba gua mama social aboyaki kosimba gua mama social bameki ya kotie na kati ya nini baboya simba gua Tala esika tozosuka. Go eza mabe na mokili oyo. Pesa nga chouchou kamani na nga. Aki wapi? Otindi wapi? Ça va? Tu veux quoi? Tambola mokili omona makambo. Tambola mokili omona makambo vraiment babengaka vraiment makambo. Nga kutu navandi na nga kutu afela songa kuna nanisa madame na nga azokoma tomonana na ye tosolola. Ah. Fioti mama azoya oyebi yango otinga ata mbisi te. Eh? Mama ezoya mpenza naotindela mbisi azoya mokoni. Oh, kote kaka kote mama na privé. Mama kasi navandi na onse nde mama ti. Et notre maman aboyaka tokota na balonge. Eh, ya kaka sambela na Nzambe. Eh, e mama alingaka biso mpona kokabela kabela biso mama na biso asungaka biso. Oyebi ke mpe Ibrahim mpe basi baloka ye hein. Oh. Nde Yaya tika kobomanga pardon. Mais non, Ibrahim aloka ye lelo te. Ibrahim basi baloka. Ndesi ye kutu ndenge aza bongo ya Juju. Ibrahim mpenza balokota ye nyonso tu na poso atikalaka nde mikwa. Na miso. Ekende. Eya atikala na elilima ya pamba nzoto deja ekenda. Basi babenda Ibrahim. Ibrahim nayokelaki mawa. Makasi sa ye nani fioti na ndenge mabe te, andeko na biso. Te yaya akufa kaka kuna, akufa kaka kuna epo ye atobimisi ye epo na lokoso ya mbongo ye azonga lisusu kuna te azalaki na ye lobi. Ibrahim azalaki na bango lobi, bango balobi kino Ibrahim moye tozongisa mosala eza te parce que okoki kokosa makambo kuna. Tala Bisida, kombo na ngai na monoko no nayingaka te mpo oyo oza moto ya butu na se nalota yo. Yaya no papi akufaka kuna na mai ya makelele, oyebi mpo ye moto asema nzunga. Pamela ye mpenza. Otindi mwana Bandoki bokufa bino nyonso, bolingaki boboma mwana bato alala na butu amona bilongi na bino. Bandoki botindelaki bato na butu na baperike wana nyonso bozwi moto ya Nzambe ezikisa bino. Bakosala eloko te, bakosala eloko te, moso bamela mai, bakosala eloko te. Gedeon ozoteka. Bonsoir ya Junior, boni yo? Bien, Gedeon azoteka famille azoyeba te. Eloko wana ezalaka mabe ya soki okotela kisi okoteka famille ozoyeba te. Ozobanga oza na succès ozoka famille bazolia elo famille avant na l'avance. Baolia elo ya famille à l'avance na yesa makambo botimbaka. Gedeon aleli ata leki na ye te, même pas 2 jours azongi TikTok. Boye azalaki na matanga te. Présenter entreprise. J'espère que bafano balobaka aza fille moko Nzambe apamboli ye, témoignage bozoyoka ba témoignage na ye. Témoignage eza boye, Maria Tumba libumu wana basi bateki nde yango bisila atindaki bakata ye libumu. Oyo tozoba eza histoire vraie. Ntango bakokata ye libumu, ntango bato bakobake mai abotaka te, bakokangi parce que akataka libumu, mais ezalaki déjà basi bateki déjà zemi na ye, bana na ye nyonso oyo nazoba. Kasi yango alala mama bango na kasi yango alala mama bango na marka te, même na bagrand ti basalaki surprise anniversaire wana bayokana te. Pourquoi babengaki bakosaka mutu makili ebime na munoko mpo ya na ya mpo basala surprise? Bayokana te. Maria yoka famille na ye te. Basalaki nini? Basali nani mama social surprise akoso makili ezobima mwana na mutu na munoko mpo aya mpo bayeba so babengi na normalité boya te. Toleke bango wana na Kasavu, bango wana esika basalaki surprise na tali bango kaka na tali e mwa mwasi aza mabe bandeko. Oui, bakosi eke alo yaka makili ezobima mutu na munoko a nzoka c'est archi faux mpo nasala nini aya na normalité boalinga aya te bayokana te bayoka. Pourquoi mama na akoma osala bacollage na bato misusu, baterme mosusu mama naloba komona aza na regret na motema, aza fi moko aza ndoki, ayokana te na famille na ye. Mais wana eza même pas ya kobombana ya Junior. Oui. Omoni so oza moto soki oza moto osambela Nzambe ya solo, soki osambela Nzambe ya solo, naokosa bino te, naoloba na nt, je parle avec tout mon cœur, je suis sincère dans tout ce que je dis. Soki otali Maria na misu physique te, avec les yeux spirituels, tu comprendras que cette fille là elle n'est pas simple. Moto mpenza asambela na ndenge ya solo, otali ye na misu spirituel, okomona mwana oyo elle n'est pas simple. Y a pas de haine, elle me doit rien, c'est pas ma rivale, mais je dis juste la vérité. Bato oyo bolandaka ye, je prends un exemple ya Junior. Omoni nga, j'ai passé des moments très difficiles, nazalaka commerçant tokoa Maria, mais bamatalana oyo Maria asalaka, moto azwi mbongo na pasi akosala matalana wana te, akoyede non famille na ye osala makambo ya bien. Mbongo oyo bazwela yango la sueur de ton front, on ne s'amuse pas avec ça. C'est ça. C'est ça. Ça doit vous interpeller. Moto amoni pasi mpo nazwa mbongo na ye, akomisa yango mbongo ya matalana, c'est faux. Faut bocomprendre que mbongo wana c'est l'argent gagné facilement. Et comment on gagne l'argent facilement? Faut bozala mayele, tozala kaka ba En fan plus, ya mbongo buzoba wana te. ndeko na ngai eza moko napanza nasala boye nasomba boye nasala boye olobi eloko moko très capital yaya. Oh, nga natala bango na mosika, natala bango mpenza na mosika. Bapasi oyo nga namoni, nakomi commerçant, nabandi na moke, nabandi na 10 000, 20 000, 30 000, oyo nakomi na quand même na capital. Bongo naya na TikTok na osala yango matalana, c'est faux. Mbongo wana Vraiment. ye moko ayebi ndenge azwaka mbongo na ye. L'argent gagné difficilement, on ne s'amuse pas avec, c'est la sueur de front. Et la sueur de front de quelqu'un, on s'amuse pas avec. Yo moko oyebi bapasi omona mpo ozwa mbongo yango, okoyosaka nango te. Osala makambo ya bien, okoede famille na yo. Soki mpenza azala na mbongo, mais famille na ye atia famille na ye à l'aise. Arrêtez. Suivez les gens positivement. Omoni mpe eh, wo oyo mpenza asali commerce, tomoni ndenge abandi, tomoni wana eza bakisi ya biloko moko ya louche. Mais sa sœur faisait ça. Yani asalaka Ah, c'est ça. Bomoni ma social wana, bomona ndenge aomata moke moke, vous voyez, asaka na mbongo lokola aleki na asaka na mbongo te. Akendaka kopesa mpe mama na ye, mama na ye apamboli. Non, live ezalaka bongo te. No alobi tokangi micro, tozoyoka ana minso, tozoyoka nani kanga micro, Jemima kanga micro, La Rose kanga micro, tozoyoka nanu French Fashion. Bon, ça tobongisa live so tozopesana maloba papapapa, ezalaka bien te. Mpe to na se toza na plus de 20 personnes. Jemima azobanda akanga micro, ebi atasi na makelaki yo va dormir. Ah? C'est bon, je va dormir. Ngungi. C'est bon, je m'en atie ba pantalon lokola. Non, tokanga micro, s'il vous plaît, hein. Tokanga micro, Fashion. Donc na ndo aloba boye, tozalaka ba tozala bafan aveugle te, to analyse ntongo olanda motu, faut analyse. Ah, motu awuti na bapasi, amoni pasi mpenza mpo azwa mbongo, tomonaka nde asalaka commerce na ye oyo asaka na mbongo wana boye, c'est faux. Nga na commerçant ya junior, namona pasi boye, nakufela papa, nakufela mama na age ya 5 ans, nakola na batata mwasi, namona pasi. Fond de commerce nanga, mutu moko te apesanga fond de commerce. Jamais. Mutu moko akabelanga 10 000, nazwa 10 000 wana, nakende kosomba deux chemises na zandu. Nabanda commerce nanga boye, na mata na mata moke moke. Bongo mbongo wana nga namona na pasi, nga na obebisa bato na TikTok, nasala nango matalana, na aide famille na nga te, nasomba ndako te, mpo nga naa na mbongo, mais priorité na nga eza voiture te, mpo nayebi bapasi oyo nauta na bapasi oyo namona, mpo voiture ekobeba, mais ndako non. Bakosaka, ne soyez pas les fans aveuglés. Faut réfléchir. Nalanda moto, namona batémoignage. Témoignage nini? Vous racontez quoi? Quel témoignage? Quel témoignage? De quel témoignage on parle? L'argent gagné honnêtement, on s'amuse pas avec. Bakosa bino te, ne soyez pas des fans aveuglés. À un moment donné, il faut ouvrir les yeux. Moto amoni mpasi, aya osomba oyo, nasomi sac à 2000 $, 2000 $. Osalaka? Otekaka nini? Oteka combien par an, par jour? Oteka combien? Ateka miss, ateka chiffre d'affaires na ye par mois ezalaka nini? Faut réfléchir. Bozala kaka bazoba o ye abundanaka, oui, on n'en disconvient pas, c'est vrai. Sikoyo na kobunda na ye wana, kosomba sac ya 2000 $, mais mama tozomona mama ndenge aoteka, non, c'est faux, c'est faux. Nga nakóma na niveau wana yake. Nga kuna nabotama nga moko. Ezala pasi te, naosomba bijou te, hein. Non, oui, ya Junior, c'est faut vous comprendre en gros, il faut comprendre et il faut analyser que l'argent là, c'est l'argent gagné facilement. Eza lokola mbongo bakabeli. So bakabeli yo, ya Junior, par exemple, bakabeli yo 2000 $, okodepense yango facilement, mais soki osali na motoki na yo, okobebisa mbongo wana te. Bato bakabelanga ba 300, ba 500, banini, ezosila te, parce que nayebi ke non, eza mbongo bato bapesi nga, na s'amuse, na continue vacances, mais ya mbongo nga moko na travail. Voilà. Je peux pas. Si tu l'as fait, je peux pas, hein. Non, je peux pas. C'est pas possible. Ozomona Maya Tumba, oteki bana na yo, oteki libumu na yo, lelo boye baki kosala BBL, c'est bon, normal. Lelo boye ndenge ofandisi wana, Maya Tumba, soki boyaki mpo bominimize mama susia, mama lopango. Nga naza na matière oyo okolela. Omoni kindoki. Omoni kindoki oyo bino bosalaka yango ekomeli bino siko na misu. Ngai lelo nazala boye te ndenge naza awa. Kanga mikolo. Imbecile na yo ozosakana na nga mpenza eh. Omati na live na nga matisa nga ko imbecile oluka visibilité. Omona mosa ah, ndenge biso kanga micro nani ndenge biso mosusu loba loba la na tashumu ma fungola la micro na Oui, allô amoni nga nde place akoki matisa atia atia mwa bar na ye n'importe quoi. Vous êtes impoli. Bonsoir ndeko na nga boni ça va? Oui, ça va bon. Merci hein. En tout cas nalanda ko ba vidéo no et tout, c'est seulement aujourd'hui nde na s'abonner ata. Nalingi na témoigner moi concernant Divine. Bon, ça fait un peu longtemps tosololaka na ye, mais il y a pas une semaine na postaki ye na WhatsApp na nga. Et puis eza pasteur na nga ya Lubumbashi nde azoyebisa nga bosambela mingi mpo na mutu wana. Atuni nga wana nani? Nayebisi wana ndeko na nga alobi oh nayebi bato presque tout ya famille no mais nayebi ye te. Nayebisi ye non non aza moninga ye na ami comme ça alobi bosambela mingi mpo na ye. Et puis nabengaki na Divine nabengi ye nalobi mama il faut tomonana mpo naza na makambo ya koyebisa yo. Ayebisa nga non ayoka nanu mwa bien comme ça akobenga nga nde tomonani. En tout cas ezosala pasi. Moi des fois bon TikTok nayaka malgré ba buzoba tosalaka na réseaux sociaux tozoyemba tozobina mais il faut toyebaka ke Zamba aza Zambe. Il faut toyebaka kosambelaka mpenza mingi parce que entourage ya bato tosalaka na bango toyebi mitema na bango te. Omona moto azo briller mais esika source de provenance ne oyebi no te. Eza na ba nzela moko mosusu bon na vie ka nde namoni oyo bazolobela makambo ya zemi etu nga pe nayoka likambo wana natuna ye ya prive nayebisi ye mwana mama bayebisanga koza na zemi alobi nayebi makambo wana te omoni soki bato balingi ba denigre yo basali Aza na divine na telefone, divine akoma alongolaka zemi te. Eza operation. Bango divine apikaki crise ntango akenda kotala Gedeon. Maya ndenge ofandi wana tia na mutu na yo kino lokuta na yo ekomi na suka. Marie Claire, ngai nde naza Gigi. En tout cas ya Juju nasepeli no mingi bon deux fois nataka ba video koleka bongo mais ba video koleka bongo mais sutania osutenaka verite. Zemi soki nabi mwasi nyonso alingi alongola zemi alongolaka yaya 4 mois ekosala eloko te ata alongoli yo koya kobeta zemi ya moninga na yo o mpo na nini Maria tolobaka te bozoka soni omoni esika esopisaka bino yango wana bozosala defense ya boyebi kosala defense te plus jamais. Ka ndenge leki ne alobi wana ya juju na tiktok oyo nani aobeta tolo mpenza ke oyo asala buzoba te. Toute une vie réelle a une histoire, biso nyonso toza na ba pasi na biso, mais c'est pas ke oya ko denigrer moninga boya na ba matière moko ya lokuta koloba oyo boye ba mitakala bato ebele babima bazobala bango ti. Est-ce que likambo ya zemi eza problème? Eza na kokumisa Nzambe kaka kobota aza na nini ne eza wana il faut mutu akotia na ba prière ebele conseil pe na profite parce que des fois bon biso ba petit compte tozala na temps te ke oyo batu balanda basala nini surtout ba camarades ya ba réseaux sociaux bato ba entreprise oyo bokendaka kosala bino bato boza na ba abonne ebele boza na visibilité Yaya hormis buzoba bo tozosala na tiktok hormis mambo nionso tozosala mais toyebaka kosambela ata ozobina mutakala na tiktok yeba kosambela fukamaka sambela parce que motema mitema bato toyebi na biso te atuka nalingaki kaka na temoigne wana ya juju merci beaucoup natindelaki yo abonnement so oko repondre nga so olingi ça va me faire du bien sinon depuis lelo bon deux fois ba video kaka namonaka ba, na ba page polemique etu etu nakipaka na nga te mais lelo vraiment nalandi yo depuis live ebandi en tout cas. Nasepeli no mingi vraiment soki okozongisela nga retour ekosala nga bien. Conseil gratuit mpenza ata bato bakozwa ba ba epa bato mosusu. En tout cas, Merci maman. Et merci beaucoup maman, oza gentil Merci mpenza. beaucoup maman, merci, merci, merci beaucoup maman pour na message na yo biso bato tosaka na réseau. Yango nga nalobaka ke non, nga so nabimi pa Jolie Kabelo, na otikalaka pa Jolie Kabelo. Eh nga c'est pe. ça. Moi, moi natikala pa naza na place ya Fioti, bonsoir. Ah, Bonsoir, Fioti. Et en plus, oui, bandeko Bonsoir na maman, ngai, bonne basusu, santé. j'espère boyoki. Merci beaucoup maman na biso na s'abonner, prendre des retours, on va parler en plus. Pesa biso pasteur wana, pesa ye contact ya Divine, ayeba ndenge nini ya koyamba Divine, C'est basala nde ba ça. prière. Nauti kutu obenge mazozwa nde telefone te. Nazobenga nasololi deja na pasteur na otindela ye pe numero ya pasteur. Yo oyebi na Lubumbashi. Aza pasteur moko makasi. Il faut batie na ba prière ebele. Nzambe osala. Géraldine Abana na ye. eza zoba. Bakokata moto balongoli ye ba trompe eza mai ya tuma na ndenge ya kimolimo. Merci beaucoup ma Kindoki ya chérie. vraiment. Mama sociale balongoli ba trompe te. Boko changer maloba. Boko changer maloba. Bino ba Regina ka matière ya lokuta ti. Oyo eza matière ya lokuta ti. Omoni bokomi komisa ba vérité ye zemi balongoli ba trompe basali ye boye. Misala mabe. Pe pe balongoli kolongoli ba trompe na ye nde bobengeli na mosala. Bwa normal. Kolonga ba trompe nde bobengeli na mosala vie na ye ti. Tosala ba nini? Matière eza matière ya kitoko ti. Naningisaka bino hein. Oh, tozalaka bato ti. Boloba makambo de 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 de. Allo bébé bébé bébé. Bonsoir, bonsoir Allô, bébé. ya Ça va? Oui bébé boni. Yeah, nasepeli ka makasi nalingaka yo vraiment makasi en tout cas nasepeli vraiment nde la machine nayoki voix na yo OK. merci beaucoup ya Olobi nini? ah te naza na eloko oloba te ya Kita nasepeli na ya bana Eh kita, kita ma charo. Kita ma charo. Oh. Allo Oh. maman. Eboza eloko aloba te oloba Bonsoir, nini? bonsoir ya Juju, bonsoir Bonsoir maman. Fioti. Eh, bon, eh, bon, eh, bonsoir maman Manu. Eh, ya Juju biso tomata live non po toyebi oloba makambo ya solo ozalaka na intérêt ya kokosa te. Omoni bana na biso baokufa mingi mpo na bongo. Biso nyonso tomoni nde mama sosala bandi a nani mama lopango abandi a biso nyonso tomoni abandi na makambo ya kimotema mabe bamama lopango banyokola bato. Bango lokola baza na balingaka komona etoile ya mwana moninga te balingaka koetufe yango bayaka kopesa bango na basalaire ya mwa mike mike wana. Yaya mbongo ya pasi yaya na ngai kinoise que je suis na minute oyo ya juju na na Kolwezi nasali mwa likema na ngai nali mwa 1500 na ngai nasomi marchandise na yoteka na Kolwezi yo oyebisanga ngai nabimisa 500 wana ke kotumba na boîte oza na problème ya mutu oyo ozobela libolo yango oza na ndeni Eh yaya na na foka ya mukie nake kobimisa mbongo mama na nga teka masangu lupangu na biso eza nano na bamai ndako na biso eza na bas tala rideau ya mama Maria tala rideau ya mama ya Maria yaya Merci mbala mais naza moi na Anière. Merci naza na Anière. Yazwa na Eh, naza na Anière. Itinéraire, itinéraire mbala moko. Eh na eh yaya na kasi otali rideau ya mama otali rideau ya ndako ya mama Maria rideau dongi mais mwana na boîte osala folie yaya tozala ba réaliste hein totala mama na otala ka elongi ya mama na ndenge aleka na tiktok omonake mama loba rideau dongi yaya rideau dongi yango. omelaka eza na tiktok mama nasala eza na tiktok Eh. Eh, ndoka mama ndoka mama Maria ezala na peinture ya bapharmacie mo bapeinture ya bapharmacie ya kalakala wana yango nde ezala na peinture ya ndako ya mama Maria tomona yango na tiktok mais mwana na babwate osala bafoli Bon, zela leki na ngai Matia Marcus zela Marcus. Bonsoir. Attends et puis attends bato baloba te baloba te yaya balingi komona mwana moninga na étoile te so bamoni ka mwana azokende bien na tiktok bango fo baya basala nyonso to baetufe ata bafioti oyo baza ka makila makasi ya juju ata babino baoyo baza ka makila makasi Batutaka na bamituka batindelaka bato mabe babomaka na nzela boyoka masolo te ma charo. Ngai babenga ngai bapesa ngai 1500 par mois. Batuna ngai ozwaka combien pa epa Jolie Kabelo ngai nasongi nazwaka 500 na ngai par mois. Bayebisa kino Junior mosusu tobanda opesa 1500 ngai natangi ngai oh eloko boti obeta Ibrahim awa nano Nzambe ya likolo azomona ngai nakufa. Deux garçons na fille moko babenga nga Junior toi tu prends combien chez Jolie Kabelo ngai bi Jolie Kabelo apesa nga 500 $ par mois. Mpe eza ya solo. Nga tia nga 500 na nga tomonana na ye te. Bawabi non to wana opeso 1500. To signer contrat pendant 3 mois. Oyebi moment ni ba signaka contrat, ba bengaka pona contrat wana. Moment oyo bango ba monaki non Jolie Kabelo oyo to saki ba Jolie Kabelo ba bundi kuna na Bisila na ni na Chine. Nde ba jour wana. Nde bango ba benganga ngabi te natali 1500 pendant 3 mois esila na ozala nani? Na Jolie Kabelo oyo apesaka nga mbongo sana fingile bato. Kaka kopasaka message. Kaka kopase message ya pamba. Lelo tapotela bia to mata na 1500 ya s'il vous plaît la famille. Mais lelo oyo nanga na sambo kwa Ibrahim. Boyebi ke Ibrahim basali makambo alobi ya lokuta bakosa bapesa Ibrahim mosala lobi babengani Ibrahim babiki toza mpe na mosala te okenda ko bakuni pa Junior epa banani nini Marie Claire ezala ya suka na kombo na nga kiloji na oyo okota okotela ngai te nayebi ndako ya nganga te nazangi na osenga dasi mbaka akopesa nga nazangi na osenga karine mokozi apia nga nazangi na obeta mpenza majabu olelela nga nalelaka piaka na nga na internet nalingi na nga baproblème te na nkombo na nga nde naboyi naza garçon complexe te naza na nga nini te naa na tama te naza na mobola makasi nga nayebi yo na kitambo ngai soki tokota nga na onora se place moko te namona moko mosusu ofandi wana boye epa vie seba na kitambo wana bola komoriko epa vie seba ofandi wana baya koko wakamada ya na ngai nayebako bien un peu de respect napesaka yo kolinga te na tuta boyo ya papi nde akufaka nakanisi ekopesa mai ya moto. Allô? Bonsoir, Bonsoir, Zela. Zuzu. Zela. Oui, ndeko na ngai. Oui. Marquis, Nga pe na na matière te. Zela. Ma, non, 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 non. Ici chez moi, pas comme ça. Allô? Allô, okoti okomi retard, s'il vous plaît. Mar oh, Juju, bonsoir. Bonsoir, Marcus. Nasepeli vraiment nalandako na ba live, emona ba miniature, lelo vraiment eza opportunité. Nde na mati na live na yo. Nalingaka na intervenir par rapport ya cas ya ndeko na biso Divine Ekofo. Vraiment mwana mwasi wana nasepelaka vraiment na ba gag na ye puis na ba delire asalaka. Information heure mama cassation apesaki yango na video moko asalaki na TikTok lobi esalaki nga vraiment bien te ke komona ke mutu abandaki kosala quelque part et puis ba limoge ye vraiment nazalaki un peu inquiet. Mais na ndenge pe nayoka ba verite mosusu eyobima awa vraiment Nzambe asunga ye vraiment rétablir bien bien donc ya mabe ekomela ye te yango kaka ngai naloba. Ok, merci beaucoup. Aso ana se nazoyoka yo. Merci mpona koencourage, merci mpona kofortifie motema na ye. Sikoyo oyebi ke nyonso babiso ya mosala puiske ndenge esalemaka yango wana bozomona keno quand même ye mpe ezosala ye bongo. Voilà, sans que vous allez que nazolinga koannonce bino eloko moko ke non Koffi Olomide aza na clip, eh, naza na besoin ya cette fille ya kitoko, wa fille ya kitoko, en tout tosala clip ya ba joking ya kitoko Koffi Olomide eza vendredi awa. Jeudi naza na live spécial na Makoso. En tout cas boya nombreux kaka na toye lo 5000 personnes tumake bato kiti et ça biso bien. Et en plus c'est ça je vous annonce encore que non toza na clip na Koffi Olomide, jeune fille ya bien osololaka bien olataka basket na ya kitoko olaka parce que Koffi alata kitoko contacte nga toyeba ndenge nini ya kosala tokende biso nyonso na prolonger voyage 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 na Ebo ba jeune garçon, ebo ba jeune garçon azwa jeune garçon ya bien aza Libo Zuzu. Nasepeli na omati nga na live nalandaka na ngai yo kaka mais lelo vraiment na se décidaki depuis live ebandi nga mpe nakota nga mpe fo naloba na matière moko mais matière wana ifo tobeta ngo nanu nga na yo ale oprogramme nga mpenza tosali siko live. Eza matière ya nani mpona bozomona mikolo oyo mikolo eske bomona Maria na Kevin Issa. Ezela lisangi nga namoni yo lelo. Oui yaya, oui yaya. Oza na mwa eloko moke oprépare mpona matière. Yaya na préparaki déjà. Ok, eza ya moto ya TikTok. Matière so eza ya moto ya TikTok te eza na prix nango, mais so eza ya moto ya TikTok etukisaka. So eza matière ya moto ya TikTok. Ya TikTok to wana yo oza na TikTok te, ye aza na TikTok wana tokitisaka. Eza ya moto ya TikTok. Eza ya moto ya TikTok esiki tosala na privé, s'abonner pa na nga benga nga numéro +33 toyeba ndenge nini ya ko arranger. Mais soki eza ya moto ya TikTok te ezalaka après eza $400 300. Malamu ya Juju naokomela kasi en privé. Ouais, benga komela nga numéro oyo kiza na se Céline azokoma numéro na yo wana tokoyeba ndenge nini ya koloba. Merci beaucoup, c'est gentil. Malamu ya Juju. Merci. Oui, yalo ndeko na biso Mati Samuela. Samuela. Céline fungola ba micro bato misusu bongo tokomi ndela kokoma presque à la fin. Non mais Ya Juju eh. Ya Juju. Oui, nani qui est parlant? La Rose, eh? Baby fungola bango, baby s'il te plaît fungola la nani Ya Juju nangi naloba na nga nalala. Loba la Rose, loba 2 minutes. Ya Juju eloko mosusu nalingi nabakisa eza ya que tosambelaka makasi kaka mpona ndeko na biso. Nzambe asunga ye vraiment mpo parce que kotala bien famille wana eza famille moko diabolique de 1 de 2 so otali na famille wana babanda kobanda koexpliquer yo de A à Z mambo eleka na famille wana omona kaka ke suspect moko eza. Leki nawutaki kobala awa leki ya Maria mobali naza ana prison ya Makala pourquoi cause eza nani Maria est ce que lisolo wana ba eya na TikTok ba wangana eh ba wangana azali mazata ana prison ana prison Maria nde aza bongo ye na famille ne bayokanaka mpenza te bayokanaka te so otali différence eza entre ye na mama sociale. Mama sociale aza bafaçon se comportaka ata bofinga mama bango mais aokende kaka bongo mama mama. Maria jour mosusu aloba bokende mpa bato balakisaka bino bamama indirectement aloba na ya na ye biso okanisi lokola obwakela moto mosusu neti na minute oyo maa lopango aomona bato baolandaka ye sur base de quoi? Est ce que ayibaki eloko na Placide yango? Est ce que asalaki nini na baclique na bango viki aboyaki yango bakomolanda ntina butu? Po wana ezomonana ezalaki makita ya butu esalami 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 esimbi te soki ebimi na mpwasa. Telema ebimi na mpwasa biso tozwi yango. Tone tozwi yango ebimi na mpwasa. Tokota kuna eza zemi. Likambo wana omema bango ti likolo. Nayebi ya Gérardine okoya falone. Moto apesi omoni une fille capable ana azoloba kuna afongola monoko nana nazalaki daya na live nana nayokaki ba bêtises oloba. Moto oyo apesi information wana eza Maria mpo basololaka na ye. Ye nde moto apesi ba information ya lokuta. Vu que aza fille moko aotambola na lokuta na kimoyibi nyonso. Escrokaka bato mbongo na mobali na ye. Eza ye nde moto apesi ye matière wana ya salite. Alobi nini? Alobi ke azalaki na zemi bakati ye so batrompe explication azopesa bakati batrompe ecompliquer ye so balongoli na mosala ye na Placide egal combien so balongoli na mosala akomi lelo alela mpasi loba alela mpasi ye fi capable ya oloba bongo. Bokomprendre eza matière ya lokuta ya lokuta makasi baoluka eloko ya kokosa baoluka eloko ya kokosa ya esimba te. Oui, baoluka eloko ya kokosa mpona minso ndeko na biso nde aza na danger. Ndeko na biso chaque jour alala na église so loba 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 nabi ya po soki ezali makambo ya zemi bango bango baya liboso koloba Divine tolokolo na mosala esi bayaka koloba makambo ya zemi ya Divine a bokondimaka ke ya Juju aza makasi ezalaka bien. Naloba mpe makambo oyo chaque jour hein. Yo tiloba na la rose namoni akei vraiment. Ah, ok. Tapote live yaya tapote. Ah, sikoyo na minute oyo toluka moyen tokimisa Divine na baprière tokosoutenir ye ebanda eti na suka baosala ye eloko te ya Gigi topesi kutu contrat oyo eleki contrat wana akozwa contrat makasi. Donc ke soki boremarquer depuis ebobo diufu wana mapimini mipimbili wana azwaka Divine Ekofo atiaka ye pembeni na ye bomona ye teke Divine Ekofo akomaki succès moins. Akomi succès moins. Akomi ava koyiba ye makolo azoyibaka ye makolo azoyiba moninga makolo azoyiba moninga makolo azoyiba moninga makolo natuna nano mpo na nini bao bawelelaka bato bazalaka pembeni na Jemima. Ezalaka nini ma Charo akenda no kowela no mpo na nini lokola amonaki Divine na Jemima basalaki bavideo donc ye epaki kowela ma Charo babawelisa bamala bopele. Ebongo moto akoyaki bafioti moloko kilo bazwaka te. Nayebi te commentaire na kotombola nde na kosabola commentaire wana nabandi ke nayebi te. Sikoyo bino mpe bozalaka na mposa tosimba nde binde bato bokumiselaka biso bango. Eh ma Charo. Na bakoma to omona kaka bafioti bazwaka te, bakingani bazwaka te, bakingani papa na yo. Ah fioti. Yaya, jamais mama. Soki mama CP Jolie Kabelo lelo amaitaka kuta avion oyo nayebi ata ndenge ata baniemaka ata leki nanga kingo te ma Charo jamais elakisi ke naza na étoile nozwa kaka ya Nzambe ezali malembe malembe. Voilà. Donc, ya Nzambe ezali malembe malembe. Na biso bato nyonso boyoki naza na combien de personnes naza na se baza besoin ko mata. Oh 1000 visa. Eh. Ya Junior. Oui, zela zela bozela nano. Ya Junior. Oui, allô. Omoni makambo oyo. Le temps de Dieu, c'est le temps de Dieu. Maria, yamba Yesu. Yamba Yesu. Maria, yamba Yesu. Bonsoir. Bonsoir. Nani aza na micro? Ngai ngamo Leslie. Leslie moto aza na nini? Ngai Leslie. Nauti mwa tour vite fait na live kuna. Namoni fille moko la Fortune. Azoloba que depuis mama nani La Fortune wana Maria. ezela. La Depuis na enregistre yango mpe na enregistre mpe page yango parti yango depuis Maria akendaki soki Inde ye la fille divine atikalaki deja na kin mais asala bapublicité te bazofute mbongo asala pub bapub te ye abengaki divine ke no divine comment se fait-il bafutako mbongo lia mbongo ya mwasi wana yo osala bapublicité te abi te nazobela entre temps divine asala bapublicité bato misusu deja bango bandaki kosepela te bandaki koluka ye azolinga omonana te okimakima bango abi mama aza na kisi eza lokuta na oyo esali makambo eza lokuta abi bango bayiba mbongo ntina basaki ya blisida ndeni bakufa te kaka ye nde mutu akoya komona bango na butu eza somo ebouche bango bafortune bango to bakotia. Azoloba ngo abi ye ti mari azongi mari abi soki divine azalaki mwa malamu ntango nani chef na bango azogangela ye pourquoi enregistraki ye se azalaki na baintention mosusu ya koluka konuire bango. Ye te naza na enregistrement wana te alobaki divine enregistre ye te bango nde soki balingi bacreye moya ko enregistre parce que kokota bango ata makota bakoki kozwa na madame na bango bazwa batelefone bango batie pembeni mai akota na telefone. Wa mwasi anatikaka saki ya kofongama bayibaki bambongo divine kutu mari yabe divine bayibaka mbongo fois eyindi ye banzi ko avouer ke bayibaka bambongo mwasi wana alia bango te oliaka divine ndenge nini divine akiba kutu azwaka salaire ya ofele asala ba pub bato mosusu ya bango moko asalaka te yango atu bonga biso comment se fait-il moto afutama asala pub te mpe bafuta bakontinue bafuta ye donc ce que mambo eza makambo bakisi ya mambo solo batika lokuta. Eza ya solo ndeko na nga tokokosa te eza kino bamekaki mwana mwasi oyo esimbi te oyo nayebisa bino eza ya solo. En passant lobi dimanche namonaki yo nasimbaki na lipeka ozalaki na telefone nalekaki oza na poso eh? Moninga. Nasimbaki na lipeka yo na telefone ozoluka moto nasimba nga biso ka nga mo naleki so benga nga na numero no nabungisi yango otali nga kaka ozalaki vite fait nga mpe naleki nanga oza na poso eh? Adidas. Non. Merci beaucoup, merci beaucoup. De rien bébé. Komela nga s'il te plaît, nabungisi numéro na yo. Paris, bo bolesa nga tata, bana besoin. Nabungisi numéro na yo, komela nga nde s'il te plaît. Bana besoin ya taba. Bolesa nga taba. Komela na privé awa na TikTok. Merci, c'est gentil. Ok, ndeko na biso Umberto. Umberlove. Kitisa ngai lisusu naomona su te. Non, la kisolo. Pardon. Umberlove, c'est bon. Moye makelele. Ni visa fana na on. Na ngela lobaka kiloko moko. Bozaka agité ndenge nini ntango matière na bino ebimaka. Ntango matière na bino ezokota. Bozaka agité mpo na nini? Je n'ai rien à voir ya kobebisa entreprise ya mwana mwasi oyo. Parce que matière na ebele oyo nazalaka nango so nazali motu moko na ngai nabetaka yango. Mais ye atinda bato babebisa nga matière, babebisa entreprise ya Jolie Kabelo. Kizala kokuba. Bino bomoni Nzambe oyo esalaka ya joli kabeno abeti bino fimbo. Ba mitema mabe hein. Internet mokolo bokoyebaka bato oyo bazali bato nini. Nakanisi sentiment ezala ndeko ya lelo. Ya Junior eh, ya Junior. Donateur moko aza poutiniste, azotia nga na basourdire. Nani? Nayebi wapi azotia nga na basourdire. Remarke te. Te, nazala modératrice poutiniste te ya. Pekisa bango kutu. Naza na bato ya poutiniste moko awa te, bazali mpa na ngai te. Oh. Naza na Celine, naza na Celine, naza na Baby, naza na komoni nani na likolo na yango, lobata mosusu likolo na yango nayebi te. Warrior Mokonzi na ba misusu baza soki 4. Eza TikTok nde ezokomante bongo. Ah. Oui, so okoma okomi il faut epolojaka biloko moko. 16. Ngai nangi na passe message na ngai na passe. Gérardine, nayebi place oza wana, oza ya kopola. Bopoli. Tala place bozoki kotia mutu. Biso na bino olobi $500, $500. Mokanda na yo Gérardine, ese simbi. Mobali oza ne na Suisse, na boyi kotia na na miniature po photo ezali. Tala video ndenge ozobebisa, ozalaki bien na couple na yo. Likolo ya sentiment, ba Rosette bakenda wapi? Yaya, nakolia $1500 ya motu te, kenda ndi ata 300, 400. Esalanga bien. Gedoyo abomi leki na ye na kisi, abomi leki na ye, abomi na papa leki na ye. Gedeyo basimbisi ye touche, basimbisi ye gwa bindo oyo ye ayebaki te. Portefeuille magique ezalaka, ozoyeba te ke ozosacrifie bato. Kisi mosusu oyeba te ke non, eh, azokende bien, eh, azokende, azokende, eh, azokende. Ntango oke non comprendre te, madame, bandeko nanga bazokende bien, oui, oso oliaki mbongo. Merci Deborah. Botalaka ba film ya ba Nigeria eko apprendre bino ebele. Botalaka. Oza na besoin oparaître na mokili. Tala sikoyo. Tala mpe tozosuka. Leki no abeli kobela malonga te, akufi. Mobesu ozolela. Nani yango akendeki ya malonga wana? TikTok ya nini akendeki wana? Ata ni Grete Mbongo akendeki te. Nyonso wana eteya bino. Mpe botala yango en esprit mbangu mbangu. Lelo boye bambo aza wana, bando aza wana, na soki aza na besoin na osengi $100, na osengi $200, mais na osimba kisi te. Ekisi ya kolanda vie ya presse, lelo bokóma na niveau kino, bokomi na niveau kino bokoki kosimba kisi, bozoyeba te kino nani azolekiselo motu. Gedeon, repens-toi. Nayebi kino olongo na batie kote mosusu, ntango so batie kuna baolalo na nsima babenda chance non mpa bato bakoya poto awa, poto elobami te, ozalaka na succès na yo ya mokie, mais lelo succès na yo ebebi likolo ya sentiment. Ou allons-nous? TikTok toza na sentiment makasi yango lelo bosusu tomoni ke toza lelo na nana fi ya TikTok aswanaka te, eza nana sakasaka. Orpheline eza wana, oza na besoin ya mbongo, sunga ba orphelin. Mbongo ya mingi te pa ba orphelin te. Nati komekameka ba biloko ya nzala betinga liseki. Nana sakasaka kutu, nana sakasaka kutu abengana déjà Ibrahim. Epongo na monaki da bakomi na Ibrahim, oyoka déception. Ay ay, nga moko naza wana. Bolingi ko se paraître makasi na réseau likolo ya sentiment. Nayebisaka bino ke no yaya, monoko eloko mosusu okosala yango na sentiment, oyo ozikiso loboko. Osimba nzungu na sentiment, nzungu ezoyebi te eza moto, soki eza moto poso elongo esalo douleur. Yango bashido bozofuta. Mai ya tuma ndenge aza wana, bauta deja ateki libumu na ye, yango bakataki ye. Pour que le se fonctionne bongo. Mutu nyonso eza ya kolanda te, bomengo nyonso boyebi place bomengo ya moto ezowuta te. Yaya, otekaka te, osalaka eloko moko te, ozosala quelque part, ozobisa $2000 na boîte, ozala yango combien de fois? Porte-monnaie magique. Maya bato baye na makambo ya ba Gérardine, ozofungola ya yango yo Gérardine mpenza ndenge ofandaka na ntango olobaka makambo omisi 631 kino naza humilie mpo bayoyelo barima te. Atalako azalaka bongo yaya neti nga boye nateyemi Ferre Gola boye yaya naza ba argument ya Ferre Gola kino oyo kino nazoya boye tuta ba wangila na tuta ba nani tuta boye il faut naza gaulois. Esopi bino bozali na matière depuis kala boyebaki yango te bobengi lelo na batelefone ya solo babengani divine yo Geraldine oyebaki babengani divine me ngai nazalaki nango. Vaut mieux oteka ata nguba na mikate. Vaut mieux osenga ata mutu mbongo que oke osimba kisi. Marie Claire yaya ne akufa na makelele papi. Akufa ye mutu asimba kisi bazala na famille ya pasi nde na yaya nange akufa biki no kisi nde na osimba boye leki na nga nga na okufa baolekisa nga na mai ya makelele wana nde akufa. Azwi nzungu akisi atikeli Marie Claire. Ta Marie Claire akie sikoyo na nini na RTGA gwa wana boye ake kodefa mbongo. Boyebaka convenience ya mbongo ya mutu te. Provenance ya mbongo ya mutu te. Boyebi te. Nga na yeba mwasi oyo. Tosuki biso na bino wapi? Tala place bozoki kosisa ba famille na bino na likambo boyebi te. Bofinga banani yango bandoki. Hmm? GDO mawa hein? Mawa mingi. Mawa mingi. Ngai nalingaka na nga bato nyonso mais place molimo na ngai ekei osakrifie sere no ya mwasi oyo ngaka aza ata mwasi ya ministre likolo ya kisi tosuki wapi Gedeon? Gloire nini ya malonga eza wana? So totali ndakisa mai ya tumba toujours ba problème. Oza na mbongo ozobala te eloko moko te nani yango akobala ye. La famille, il faut être prudent dans la vie hein. Ngai nayaka kaka koyebisa bino eza ya solo. Soki bokocomprendre kaka yango un jour ekozala trop tard avant ngai nakufa. Bolandaka te keno likolo ya kisi likolo ya mbongo oyo moto aza yango eh, botisa lisoko okoki kotisa lisoko lisoko oyo akei kotisa yango na ntina. Oui, allo Trésor, ça va? Malamu. Matanga na live moko oloba. Promettre nga se kopesa ye. Namoni yo te. Nzambe nde ayebaka lobi ya biso, lobi mpe ya bato mosusu. Vaut mieux ozala oteka ata mikate, okomba ata na ndako ya bato. Ke ozala ba condition bazo humilier ye. Mama sociale asali mosala makasi na besita. Mama sociale asali mosala ebele epa besita. Nana nga moni yango te. Hein? Mama sociale azoteka biloko mais ateki na kombo na kombo ya mama sociale inane bokotisi mbongo combien de fois? Boni ko humilier mwana. Ma chérie, olobi yongo ma tozo bani yongo kanga ngo sikoyo. Là tu veux dire quoi Marthe Malabene? Bonsoir. Ya na nga nalela yo nalandaka yo trop nalandaka yo Merci trop beaucoup. nalela yo fort nde namoni yo nde nayebi nakota. Éducative ou toute ou Allô? personne. Aucune, aucune. Oui, allô Trésor, bonsoir. Allô, Jubio, ça va? Oui. Bon, nalandi sujet na yo makasi esali nga mpasi. Eloko ya nga aloba no na promettre oyo devant live oyo mwana mwasi oyo alongoli mosala. Acontacte nga lobi na apesi mosala na place ya bien esunga ye. Ok, Trésor, merci beaucoup mon ami. Soki eza bongo vraiment Nzambe azwa lokumu parce que tozoyeba te soki tosala ndenge nini. En tout cas, j'ai ton numéro, te deux numéro na opesa ye. Soki tosisi kaka live na obenga yo mpe tosali nini. Bato bakokoma luvunu luvunu wana toza na besoin ya luvunu wana soki eza ya solo mpe ndenge nini. Trésor akosaka makambo na ye te, asala vie na ye Ngai na biso lobi, j'ai bien dit demain. J'ai bien dit demain. Mosala nini nini yango oyo opesa ye Trésor? Napesa ye mosala lobi asala na restaurant moko ya bien. Asala publicité ou bien comment? Parce que biso biso na bango toza bato ya matalala tokendaka kaka ba vie ya publicité. Ba asala Eh, soki alingi publicité asali publicité soki alingi atravaille normal asala normal. Moi, j'ai plein de relations, bami na nga baza na babulo na bango ya bien na mboka oyo. Eh, ça me fait tellement mal komona bana basi ne baosouffrir baolinga baparaître bakóma na baproblème wana. Voilà, Trésor, merci beaucoup. Conseil nini okopesa mpona bajeune ya lelo bao bazokota na vie ya presse? Bon, nga conseil na kopesa surtout na bandeko na biso ya basi ya oyo bazolinga ba se paraître sur réseaux sociaux. Na vie il faut kosalaka oyo ozali nango. Il faut olingaka mpe koprévenir avenir ya lobi. Lelo ambiance kosala vie ya baloyenge ya bachampagne baosala eza d'abord bachampagne te eza bavin oyo bakosa bango eza bachampagne eza bavin olo oza na mbongo moko moke osala yango ata business okendaka ata soki bachine odebrouille oteka makala olingi oko se paraître mpo bamona o concurrence na TikTok, c'est pas bien. Batika yango vraiment, batika yango, batika yango, batala avenir na bango. Avenir eza tellement molai, eza tellement molai. Oh. Merci beaucoup Trésor, tokobengana. Merci na matia bato misusu comme ça. Merci na opesa divine tozwa yango na privé mpona mosala. Merci. Ok, yeah. Olaki mpe bozomata bozosenga demande, vous parlez pas, bozofandisa nga live natikali na 30 minutes mpona kata live na nga. Tala. Oui, allô? Maya Tumba. GDO. Botika vie mama sociale. Omoni menace bokomi kosala ye. Boyeba kino bokosambwa. Jusqu'à là mama sociale na amati na live na nga te akomata. Omoni bino bobengi de ba Geraldine. Yeba kino bino mibale bokosambwa. Bokosambwa bien makasi. Ya mabe mpe te, ya kitoko. Kisi epolaka bana basi oyo bo nde boyaki mama elulululu mama lopango eh, mama lopango divine mwana na nga mama lopango mama lopango eh, mama lopango divine. Botikela nga nkombo ya divine mwana na ngai oyo akosimba mwana na nga divine. Akodefendre te ndenge nini si zoba bolole. Bozoya kosala live, bozoya kopunguza-punguza boye, ndenge esopi bino, esopi bino, esopi, bokobela maboma. Mama lopango ayaka kosala makambo na ye na TikTok, aolakisa ndenge bamama bayere basalaka. Lelo boye bozwi botravaille mwana bato, bozwi boutilize mwana bato, bozwi bofini ye, bofini ye, bofini ye lokola citron. Tosuki wapi? Bwa mitema mabe hein? Ndeko oyo oza na besoin opesa mama lopango divine hein? Il faut ko sala en tout cas aza wana. Bonsoir, bonsoir ma copine. Bonsoir Magali, boni? Très bien. Nalela oyo ya dega. Ah? Eh. Ndenge nga napesa yo mbote. Boni sante. Ezali. Merci. Bokobeta-beta minoko awa eosukela bino mabe. Maria ateki nzoto na yo. Bana baki kaka boye. Nga botenga bakoma bato awa te hein. Tala place bosuki. Voilà mes amis de sur, je vous aime beaucoup. Juste kaka kino nayaki lelo mpona kopesa bino efo oyo ya junior ezalaka ya mabe te mpe ezalaka ya lokuta te. Bino moko bomoni esika lokuta ezali balengi. Bonsoir ya Jojo. Bonsoir. Na yo olobaka likambo moko ya mpona Fioti. Azala zoba te. Jemima aza na makambo oyo te. Aluka ya kofingisa Jemima te. Alongola kombo ya Jemima soki amati live aloba makambo oyo ezolobama na sikoyo. Atika Jemima kimia. Yango na ngai naloba. Merci. Ok. Ayoki, c'est gentil. Eh? Bango nyonso baza ya kolenga. Awa nde makambo ezalaki ti. Nga nde na pikoli pipo pu. Bambwa bake bazwa yango ti. Zoba bambwa. Marie Claire ozoboma vie ya bana mikie. Marie Claire ozoboma vie ya bana mikie eza mabe. Soki yaya no asimba kisi, soki ndeko no asimba kisi, pourquoi? Parce que nga na moi na nga na rien à voir ya kobengana Gedeo na nani mama lopango na musala, kobengana Divine na musala. Je n'ai rien à voir à ça. Na mona ata tina moko te. Parce que yo nde ntango omoniki makambo ezali un patron asololaka nini yaya toza bamama bili awa ti toza na bato ebele ya minene minene boza pembeni ya madame tokoswana kotoyo tokoswana kotoyo ya biso madame aoyokaka te me yo te tema ososinyese bana bato obindo oluki mwaye obomisa bana bato bokoluka mbongo bolemba ti na suka tala vie omemi bana bato nayoki mawa na place na yo hein. Obengani moto na mosala ya briski asala eloko te parce que omekaki chance na ye omekaki koboma ye. Bakochange se maloba asi alongwe bakopemisi na sensi nini? Aopema te. Bazosala nini? Bokobeya maboma, c'est le moment. Avec Gigi Bio International, il n'y a pas de stress, eza makambo ya lokuta ezalaka te. Babi mobali ya mbinga oyo aleki bango tout na kati ya internet, ah nzambe na bankongo nyonso, c'est Gigi Bio. Oyo aboya asala mokili na ye ndenge ezalaka. Epai ya Gigi Bio yaya, oza na information na ya sur ma chérie, yeba ndenge nini ya kobenga nga na numero ya plus 33 75 39 17 005. Plus 33 75 39 17 005. Yaya, vous êtes là nombreux, oza na situation oyo eza capable, tokoya nango mpe tokomatisa yango soka kitoko mpe esala bien. Yaya kopesa matière juste kaka ya Marie Claire Blisida oyo azwami na Kinshasa azosala kisi mpo abebisa bana bato. Blisida ndenge avandi wana azobebisa vie ya bana bato. Yaya, nalobaka yango toka liboso ya lelo oyo tosuki wapi? Le reste eza juste que non, boyeba place nini biso to bato ya kombo. Kokotaka kisi te oyo oyebi te, kosimba gwa te na mokili oyo. Teka mikate na yo, teka makambo na yo, ekosala yo mpe bien. Gigi Bio naza na kati na Paris, na ministre na na Paris. Nazonga bientôt, lobi nakozala ba course pour que nasasa banini parce que naza na clip ya Koffi Olomide. Toza wana toyaka juste koba makambo ya solo solo. Bandeko na ngai bosoutenir ata place oyo nazotia lokolo. Place nazotia loboko, place nazosala ata mosala, okoki kosomba ata perruque wana de la part ya Gigi Bio, esala nga malamu. Ntango kobenga mama na biso Mira nani ALB Hea na Bruxelles de la part ya Gigi Bio esala kitoko. Ntango kosolola oke boye pa mama Julie Kabena asomi ata na eloko mpona de la part ya Gigi Bio esala nga kitoko makasi. Je suis là yaya, nayebi na nga vie ya presse te, juste kaka kino tosalaka makambo oyo pour que non tosunga bandeko nyonso. Yaya nalobaki na bino kino sans oublier kino ba orphelin, ba orpheline baza wana epai na nga sakasaka bandeko na nga, oza na 1 euro na yo, 2 euro na yo na babola, eza bana babola, juste que non bayeba eloko nini bakotia na monoko lobi na ntongo. Mwana wana soki atia ata lipa, atia ata pilipili na monoko, atia ata mwa nguba, atia ata nini, ezalaka lokumu kouta epai ya Nkolo. En tout cas oza besoin osabone epai ya Nana, osoutenir Nana Sakasaka na eloko nini azosala. Mwana mwasi moko malamu wana vraiment, merci beaucoup. 1000 visants, 1000 visants, notre vraiment sponsor ozo soutenir ye. Merci mama biso États-Unis, ba mama biso bozo na ata na kombo te, bozo ba $500, ba $1000 na bino. Vraiment, en tout cas je vous courage encore, en tout cas je vous remercie encore, ba merci à trop. Tout se soutenir na mosala ekosala biso kitoko makasi. Bonsoir ya Jojo. Bonsoir. Oui, ya Jojo, nga alingaka na participer naloba boye, eza kaka pasi. Eza kaka pasi histoire oyo, mais moi ce que je n'ai pas aimé eza Maria Tumba atindi Géraldine aya koloba. Lelo lelo. Oui, azalaki na live azotinda ba fleurs. Atindi ye lelo lelo, akende koloba lelo lelo. Oui, et puis abimisi susu secret oyo eyebana ye kaka ye na mama lopango, soit disant que akendaka kotika ye na Kasavubu po ba soigner ye libumu ndenge alongolaka zemi mabe, bakati ye Mama ba lopango mpe trompe. akoya. Est-ce que biloko ya bongo balobaka na live? Tona benga mama lopango kaka sikoyo, aya kaka nzela awa eza nde makambo benga tikotakiti boza biso tomatisa mafuta sikoyo mpo mama lopango azobanga sikoyo nini na yo mpe mosusu mama lopango bato baopopolo kuna ti eza makambo obanga. Secret ya bongo, moi en tout cas je n'ai pas aimé secret ya bongo oyo soit disant Ebimisi abi ayebaki yango. Ebimisi shitosh. Alobi ke secret wana ayebaki yango kaka ye mama lopangu na mobala mama Ebimisi ye lopangu. shitosh. Sikoyo ye ake koyebisa yango Geraldine na live, Geraldine azoloba yango, si c'est vrai mama lopangu elle ne sera pas heureuse. Secret ya ke bakata yo ba trompe, bawuti kokata yo. Lokuta, eza biloko bao créer. Ba créer. Ah, bango kandi balo. Ok, merci wana ba beaucoup. créer. Bango balingaka kala te bapola, eza likambo oyo matière eyaki depuis kala, ba créer. Oh. Ba shitoshi na bango wana balonga nango kuna. Oh, ba créer eloko tozomona ke ba créer bozoba te. Pourquoi bino bato ya internet bozala bazoba boye? Bolimbisana ata mpo na terme. Abiki ye azalaka jour bakataka ye na Azalaka Kasavubu. nini? Yo kopesa nga explication nini? Opesa nga na kanda na okitiso. Oma te ba créer. Oh, zala mutu ti. Kende kokumisa bango kuna. Verite yango oyo ebimi. Bonjour. Boko mati eza verite. Ok. Oh. Ozoloba pe abiki no ya azalaka kozalaka erreur te. Maka aza nani? Oui. Loba ke. Bonsoir. Bonsoir. Tianga na haut-parleur. Bayoka yo mokili mobimba. Ya Jojo, omoni nyonso. Bonsoir na moto nyonso. Moto aza wana pembeni akitisa volume mpo eko ezozonga. Ya Jojo, nalobi boya. Oui. Omoni eza boye, eza lokuta, eza montage, tellement bayebi ke mama lopango aza na ba bombe bandolo bakozala na argument kopesa te, yango babandi kokosela ye makambo. Allo? Po mama lopango azanga ndenge nini akoloba, ezomonana clair. Oui. Secret nini nango Maria ndenge aza bakoyeba kaka ke mama lopango ake olongola zemi, kaka ye na mama lopango na mobala mama lopango apesa Lokuta, ye aza nani? Leki ya mama lopango azali. Akata ba trompe. Esopi nde ye ti. Hôpital nini bakendaki kotika mama lopango akata bakata ye ba trompe. Mama lopango aza na ba verite na ba bombe. Heure mosusu mpo omona mama lopango mpe aza na ba enregistrement na ba video na makambo ebele oyo aza nango na telefone oyo bango kutu bayebi te ke mama Omoni lopango eloko peut-être oyo aza ah, nango ndeko ya na ngai, ndeko na ngai, eloko eza coup monte. Coup monte oyo bango basali mpo na mama lopango. Bazalaki kozelaka soki matière ekomi pa junior, tobeta eloko wana mpo ekitisa mama lopango. Mama lopango na miniti oyo soki epe aye akoya mpe na babombe. Adriso akanga masoko na ye mpasi avandi, akanga monoko na ye parce que amiyebi. Ozomona? Amiyebi. Eza lokuta omoni misala ya mutu soki ekomi na suka omoni nzembo pichu mwanza ayemba kala te tokoyeba bango misala ekobima polele eza nde bakomi nde na suka bayebaki te mama lopango aza mongo mongo mongala mutunu ekitaka facilement te baluka bayeba signification ya ekofo wana soki elakisi nini. Awa tomoni yango biso nyonso yaya. Merci beaucoup ma chérie. Merci, merci pour l'intervention. Merci vraiment c'est gentil. Merci à Jojo. Ok, tolanda moto aza na nini. Oui, ndeko nango oza na ligne. Non, mais Bonsoir, Joujou. Bonsoir. Ya Joujou. Donc, mwana mwasi wana donc nayebi te Maria wana. Donc, soki amikanisaka nani, soki akoma nani, lelo kutu na swani na live, na mati live moko ya Joujou, bana na mati yango kutu mpo nayokani nde baofinga yo. Obenga limero. Na otanga kukombo ne pe te mpo tofula ye. Nabotipaka te, eza mafingi ke ya kala. Na otanga kukombo ne te mpo tofula ye, afungoli live na ye. Kotanga kombo ya moto wana te, nayebi esali te. Tokotanga te kutu ya Juju, totanga te. Na minute oyo olobi nini mpo na makambo ya Donc eza nango ba coup monte kaka ndenge ozoloba wana, motema mabe, jalousie, balingi bakitisaka mama lopango. Bayebaki kaka matia ntango ekoma kaka pa ya Juju ma mama lopango akosambwa. Donc eza mawa mingi, avanda na ye kaka, akanga na ye motema. Baoyo bandima banzela mabe na bandima banzela mabe na bango, batika ya vanda. Donc nde bakanisa bakosala nde azosalela bana bato, bana nyonso basalelaka bango te, batumba zamba banzete nyonso ezikaka te. Donc eza mawa mingi ya Juju, eza mawa mingi ya Juju vraiment. Bazangi kimia parce que ngai naye na matière oyo eza ya kilo ya verite, ya verite. Place oyo bango basuki yango wana po verite siko eye bango banda ozela ya Juju apupola mpo mabe ekota mpena. Donc mama lopango asambwa ere oyo eza mawa mingi. Tala Maria na Bisida bazalaka basi bakoti deja a maison moko, bakota Bisida moto amemi Maria na maison libumu omoni batrompe wana azoloba batekasi yedi bakate batrompe wana na butu Maria lisusu te ngai nde nazoloba aseke ndenge bakendaka na Vietnam wana matière ya Vietnam nano matière nano olobi te ya Juju. Sikoyo ndenge bango bakomi koya matière ya Vietnam, ngai moko nde naza nango na telefone na nga a matière ya Vietnam wana nano ebimi te ya Ju, bakoyoka matière bakoyoka moto, bakoyoka moto, bakoyoka moto, bakoyoka pena moto. Akanisa ye nini baosambusa ekofu, asambwe ye moko nao mpe basambwe te, bazala nao bamatière ebima, bakoyoka matière. Naza na matière. Merci beaucoup, c'est gentil. Moto mosusu, les suivants hein. Celine matisa bato mosusu na nkomi kolemba na nkomi kokata mpe live nalia nano. Voilà bandeko na ngai, tokende nango. Oui, bonsoir. Oui, allô. Voilà, j'espère que non oyo tozalaki nango ya lelo yango wana. Boyelaka te que non Junior nalingi yo, Junior je t'aime, Junior je t'aime, ya pas surtout que Junior je t'aime ici hein. Toloba makambo eza na nini. Gérardine, bozalaka bafanatike ya bozoba te, ezosopa yo Gérardine. Fille capable, bofandi na bozolenga bavi na bino mosusu ezosimba te likolo ya bamama oyo. Là je vous dis la vérité. Allô, bonsoir. Bonsoir, allô. Bonsoir, ya Juju. Allô. Oui, allô. Bonsoir. Bonsoir, ya Juju. Bonsoir, ma chérie. Nga ba ofinga nga te, ya Ya Juju, nga bila solo. Ya juju nga alingi naloba kaka boye. Ye Maria Tumba ayebi ke ye na, na Bisida basala alliance ya makila bakoma mwasi na mobali babalana. Sikoyo ntango ye ma Bisida atindaka ke kobenga bato pourquoi apekisaka ete aboyaka te pourquoi? Sujet oyo ezosala nga mpasi moko na motema okoki koimagine te. Mama Lopanga bando osala badelile na mama bando osekisa na biso bato. Mama Lopanga atikala ofinga motu te a na TikTok. Asala makambo ye mpe aluka bisita te, bisita moto aluka ye, balukaki ye mpo bahumilie ye, balukaki ye mpo basambwisa ye. Ye aluka na solisa Kevin Issa te, Kevin Issa ye wana akomi deya kobendana, acomprendre libala na bango na bisida, aluka solution na ye te. Aluka solution na te, abenga mama lupango mpo ahumilie mama lupango wana, tokosa charge na ye abanga te. Ya kasi Gerardine nabangisaka bato. Ya kasi Gerardine eza abangisaka bato soni, sikoyo esali bango azoya na makambo ya minene. Selo ye akanisaka Gerardine afi capable, aza lolemu kilo lokola mokinja ya elephant, abangisaka bato kohumilie yaya bato. Imana nde aza baza conseil mama lupango aleki ebanda lelo ti lobi na bote. Babenga yaya wana mpo bahumilie ye, ye nde aza humilie, asuki asambwe place akomi kokita nde yango oyo mpo basecret kobima. Baza agité pourquoi, hein? Bandeko na nga. Allô, allô. Allô, bonsoir. Bonsoir, ça va? Ça va bien yaya. Nga mpe nangaki nabakisa. Nauti kolanda epa likwanga nzala oyo kuna GG soki GG wana na Druchu soki pa Druchu wana aza nzoto lokola kwanga na biso ya bingwele oyo eutaka Mbandaka akomi koloba yango azalaki ntie kwa. Zoba kizengi ti. Oh. Ebandi koyindela bango film boye azokondane abi Fortuna il fallait pas yo bimisa matière ya zemi ya divini, il fallait pas oloba bongo mpona nini olobi bongo. Film mosusu alobi te esalaki kanda parce que ye asali ake kuna ake koloba biloba loba. Maria Tumba azokoma te azobwaka ba fleur. Divini abanga te. Divini aza kolo nzoto pe aza na matière ye moko nde aza na verite ya vie na ye. Abanga Maria Tumba te lokola Maria Tumba asani aintimidaka bato. Divini abanga ye te. Ya mbanga ata jeudi na tongo. Azokoma telinga. Abanga ye te yaya, abanga ye te. Divini aya mpenza aya koloba. Aya koloba. Maria Tumba aza satonge boye. Aza fille moko te. Ayamba Yesu eh. Ayeba pena Nzambe na bosolo. Po mwa mwasi moko mawa. Merci ya Juju. Merci ma chérie, vraiment c'est gentil. Merci yaya. Bato so oyo momoni bato basali bavie bebi na bango kaka boye banga na succès esili okokisi sans kosala eloko te. Alingi te na vie. Merci beaucoup. Oui, allô, bonsoir. Oui, allô, bonsoir. Wakiti. Oui, allô, bonsoir. Allô, bonsoir. Allô? Oh, c'est gentil, hein, merci. Allô, bonsoir ya Juju. Bonsoir, je vois déjà que solali, hein. Lobi yaya. Ye, nga nalingai naloba kaka boye. Andre, soki adreshu, soki adreshu. Adreshu ye azoya ayoki makambo oyo ayaki kobalusela yango su kuna. Ayoki makambo awa ake obimisa yango kuna. Bango bazofinga mpo wani. Bango bazalaki na matière, bayaki liboso na yo te mpo wani. Ah, baza na matière te, ngai tayaki na matière liboso. Bayei liboso na yo te mpo na nini? Bango bazeli kaka yo ofongola sujet, mbala moko bazwi bapele. Bazwi bapele bakomi agite mbangu mbangu bake komibenga na baye. Non, yo osala te kuna otinda kaka ba fleur. Biso mpe toza na biso pour mama lopango, toza pour divine, toza na nsima divine, tokokotela divine. Tokokotela divine parce que divine komona dès le début atikala jamais koleka na ba miniature. Atikala jamais kokota na ba live aloba jamais mwana wana banda kota makambo ya TikTok. Donc bango ekiri na bango babengaka bango ba nani? Ya ba Micheline batondi kuna kaka na komwa mwana bato ya moke. Divine Nzambe asunga ye vraiment eloko moko te ekomela ye azala Ya malade. nga na yamba Divine lobi, je suis fatigué. Non, je mange là, je mange. Hein. Yamba ye azala malamu tolingi ye Non, yamba mingi. Divine, non, ça le programme na yamba. Comme ba marti, ba ye, so nga na ya na Divine. Eh, ya juju yo kotika Divine te bango basanga toyebi ke yo oza wana. Yo olobaka Voilà. verite yo okosaka te yo oza wana. Ok, merci ma chérie. Merci yaya. Bato babini Divine azalaka mwana malamu, abeti mabe. Imbécile na yo Helène atufi. Olingaka kosanzola mai na bakisi na Oui. Bonsoir ya Juju. Bonsoir. Eh, ya Juju nangi naloba boye hein? Bonsoir ya Juju. Bonsoir bébé. Eh, nangi kaka ko intervenir mpona makambo ya mama lopango. Biso nyonso toza kaka derrière mama lopango mpo mama lopango banda makambo na ye azala na polémique te, ezala na bilobaloba te. Mais Maya Tumba alingaka komizwa mingi donc mpo na ye kaka nde aleki bato nyonso, ye kaka fa azala pembeni ya mobali na madami na ye wana bakokufa na ye. Toyebi te so mpe bamela na makila, toyebi te baimparte nini bango mibale basinya mpo moto nyonso ayaka pembeni ya madami wana, ye Maya fo azala kaka ntete. Bango nde bavandi wana, moya bakisanga eza te. Nga nde naye na matière oyo liboso, nga nde naye kobongisa siko ndenge eza awa boye. Babeli liboma, babeli liboma, babeli liboma, atishi zoba. Bakosuka mabe. Surtout Adrichou wana aza monoko lokola toilette ya coup direct boye, akosuka mabe. Mwa mwasi wana ye mpe amizwaka makasi eh. Merci beaucoup, ma sœur. Merci à vous. Voilà la famille, merci beaucoup. J'espère que vous comprenez que Gigi peut avoir la vérité. Natika awa. Celui là, là, là. Allô, allô, ya Juju, bonsoir ya Juju. Bonsoir bébé. Ya Juju, ngai ngai na participer kaka na likambo na ngai mingi nalobela mama lopango kobanga bango te. Yo obangela ndeti mare ya nini? Moi te. Bango nde bamvia yo, baya vers yo, yo okende oluka bango te. Obimisa motu na yo, toyeba yo mama lopango na robe na yo ya jaune. Donc eloko oke complexe bango te. Mbongo combien bango bafutako ya no baerreur bango sante nango totolo bango na ndako. Mama lopango aza ya obeba boye, ndeni aza ya oyinda nzoka nde makambo ezalaki sese. Eh? Donc bazwi mutu na yo, perruque yango yo so perruque olati ke ezonga Vietnam mpo ke esali na Vietnam. Vietnam bazangi perruque oyo bango balingi batravaille ka oyo ya mutu na omwake. Makambo eza clair te, eza normal te, ezala te. Mwana mwasi bato banda ye na TikTok atikala koswana te ya Juju. Ata bato banda oyo badéstabiliser baloba, atikala kofinga te, aswana te. Donc so omoni likambo ebimi boseke sane de trop, abombi mingi ya kaka na babombe oza nango, bimisa mpo bango kuna baprotéger yo te. Bana argument te, bango bobimisa oyo bakati oyo batrompe. So totiake bakati oyo batrompe, est ce que qu'est ce que ça a voir na dossier oyo? Bango baa bandoki oyo bakati oyo batrompe, qu'est ce que ça a voir? Bana raison oyo oloba makambo wana te. So bakati oyo batrompe, etali ya vie na yo. Bango baoyo obimisa yango pourquoi? Mpo baa na argument te, baya na argument solo. Biso yokangi bango baa bandoki, bazwaki perruque, bakei na yo batravaille yango, ozala eza lokuta mpe eza ya solo nde sa tolingi yango wana. Ozala su na kimia te, olala na baéglise lokola so likambo nini otiki mbe tokende olala na baéglise mpo bato moko bo mibale bayokani basangani. Adricho aza mayele te, azoba esi bayiba ye makolo aku moto olandela kutu te mamukutu yo osala na moto olandela te mayele nde esi batravaille yango. Ma chérie, fanda wana, eloko obanga bango te, bakokende no nulle part. Ça tombe bien ka nde ndeko no amati ya babilo mosusu ebongaka eh? Bato balobi yango kaka à haute voix. So bozobomba yango bongo mpe moto akufi, boregretter après. Mais nde ebimi boye, ndoki mpo obanga olia yo, ndoki mpo akobanga kolia yo nde baza na baa na kati ya trouble. Ka nde ya Juju alobi yo, omoni bazwi bavertige, baosala balive ezanga motuna makolo kuna. Kobanga bango te, kobanga bango te, kobanga bango te. Bango yo bango nde baya koluka yo, okenda koluka bango te. Donc ata mpo na ngo kaka ekoganga, ata kaka mpo na ngo ekoganga mpo yo ata so oza nao na mabe na yo, mais bango mbaya vers yo, okenda oluka bango te, ezala te. Mwana mwasi olingi kosimpose na nyonso tu kaka kosimpose eloko eloko te. Nayeba te ndako aya kuta ba fille nyonso tu bafuta ndako ya 700 500 mutuka kuta ba fille ya bakumbaka batambolaka nango. Nayeba te eloko bato bamonaka témoignage epai na ye nayebi te kokumba mutuka na Kini ekoma témoignage. Ofutela ndako na Kinshasa ekoma témoignage. Qu'est-ce que ça voir na témoignage ya vie ya moto? So ozoteka barobe na yo barobe aswana eza témoignage par rapport à quoi? Mpo bato baya na baagence baosala bafret ya bavoyage okendaka bapoto ezozongaka bakinshasa baya na batémoignage te. Témoignage kaka ya barobe aswa, témoignage kaka ya robe kaka ya swa kaka. Un moment il faut arrêter, un moment faut arrêter. Fille nanu na famille na ye mo nanu semeur de trouble na famille mo aza nano semeur de trouble non nde aza na créa makambo na famille na ye. Ale bato bino oye na TikTok ya bozo bobimisa ye lokola donc botie ya na évidence ko intouchable. Motu mwasi alobi likambo oyo ye alobi nde yango bozobundisa ye, bobundisaka étoile naza ya Nzambe. N'importe quoi. Mwa wana azalaka polele te, aka polele te. Ngai natikala kosepela te banda mokili ebanda, aka polele te. Aza fille ya makambo mabe, fille ya makambo mabe. C'est elle-même qui est la plus complexée, la plus envieuse de toutes les filles ici sur TikTok. Oyebi de toutes les filles sur TikTok. Bebe, bebe, oyebi nini abengi Gérardine? Gérardine salaka live, ngai na omataka motu mpo bato baya. Ye déjà mpe na Gérardine oyo dana bambwa na ye baza dana na kati ya bamakambo daya baza makambo ekobima mpe bango bakopanzana kala te. Lokola likambo esalami oyo bande baloba basangana mpo bakokosala yango me mosika mosika te. Yango bandi basangani boya kosala eloko me bango mo baza na kati daya kopanzana mpo ekiri wana misato wana baza na kati ya makambo eza na kati na bango, makambo eza na kati ya bango. Loko aza choix te akeluka Gérardine mpo ye alobela aluka Gérardine te ye aloba ye mo ye alobaka te. Aloba ye moko ya matine kutu te. Bandeko nini bamoni ke trop c'est trop, ye alingi koloba te, bango baya koloba baya kobelela bango efinga ye bo ndeti kekele ya Gérardine oyo nakobimisa bafoto oyo bato bakomata ya miniature. Bango ba sans esprit mosala moko mata bato ba miniature yaka na lisolo vrai. Babeti bino lisolo oyo eza vérité, eza vrai. Bino boya oyo alongoli zemi bakendaki kotike na Kasavubu biso toyiba bambongo baboma biso te. Wi yo oza étoile te, oyiba mbongo wana makambo te. Ye aza na makambo yango wana bazoluka balandela ye. Yo Fortine mwana mwasi ya monoko supusupu boye olobake nayiba mbongo kuna nga baboma ngai te. Mwasi ya moyibi, donc entourage yango ezaka miyibi na miyibi. Amatine mpe azoconfirme. Azoloba mpe ke nayiba mbongo na ka moningano ya mwasi, ozoloba ke nayiba bambongo nakufa te. Nayeba te bato wana na TikTok bon donc bato baza na monopole na TikTok ezaka bato moko bodo oyo bango moko baloba basenzi. Donc kaka basenzi baza na monopole na TikTok, bato oyo baza na makambo malonga basilama bafanda. Mama lopango ngai ngai nabakisa eloko ya boye mashere wana eloko obanga te bana esika okeno te. Merci. Bana esika okeno toza mwasi lokola bango sauf kaka yo oza mwana Nzambe, bango baa bandoki. Donc Nzambe alekaka ndoki so obangi bango na kibomoto boye ntina butu yango omoni baobundisa otelema nde otelemi kaka boye famille batelemi boye otelemi ti butu telema na moi kaka boye yo mpe telema ti butu, telema ti butu wana eloko yaya nabi ya bebe bebe skopeli. Oui, ya Juju. Kuna na Vietnam kosala nini? Likambo perruque nde ezoswanga. Likambo ya perruque wana ya Juju, omoni mutu wa mutu ataka elamba mutu nga mutu so nga asala mutu mabe mpa nganga akenda bayebisaki nini yaka na eloko moko eza ya mutu wana totala yango na bafilme oyo ezorepresente mutu mutu esi alati perruque. Ye mwana wana mwasi mako ebaluka wana oti osala bavideo aza ya 1500 perruque ya ye ezonga ya Vietnam te ka ya mama lopango ka ya mama lopango fo ezonga Vietnam mpo na nini perruque yango ezali no ya mpe babi coupe carré so yaka ata ba 32 pouces ba 40 pouces tongo to batie ya milai ka ya ba 32 pouces. Mwana mwasi ya bato asalaka mosala kuna azala na kimia te elongi ne eza ka ya mawa ya mawa. Ye baosala baperruque bakata alas ya maa nani bakata alas ya maa lopango bakata alas te batika alas nyonso azongisaka kaka mwa moko wana ya coupe carré oyo non ezonga ezonga ezala te ezala te kote na bango wana na quartier mama fianga abima asu te azotambola te aza na kimia te ya Juju aza na kimia te ata moke te kimia wana te mpo bango kaka baye koluka ye bapesi mosala bapesi contre ezalaka te. Ma chérie obima yo moko obima na yo moko moto abimisa yo te wana eloko obanga te bapesa yo mpe visibilité te moto akoso kutu te oyo oza. Oza complexe. Nga mwana na Fortune azoloba ke oza complexe. Complexe Ya oza Joujou, complexe par rapport bonsoir. neti ya nini? Bonsoir Zola na Oza complexe par rapport ya Santé nini? eza bien eh, yaya. Kobanga eloko te, kobanga eloko te, bana eloko ya kosala te lelo ti lobi bango baluka yo. Bango mutu baluka yo okende oluka bango te, ozali na posa ya contrat te, contrat eya olanda yo na ndako. Donc telemela yango na butu na moi, telemela yango na maloba. Telemela yango na eloko ya banga bango te, basala na bango mpe yolo te mpo baa na kati ya oyeba verite ke bango nde bandoki. Moto ake porte Nalobi ya plainte ate bandeko na ngai. jusque là mpe yo mpe na olobi na oka elo te, mais ta bango nde bazwi ba vertige, baotinda ba fleur basala baboye kuna na live kuna bango Nanu nalobi moka eloko te matière eza nga vertige matière bana eza. matière te bana elo te oyo ya juge abeti bango de eza mopanga donc lelo baolala te baza na kimia te Bayambakaki baolala te bana nga kaka eloko wana babetela ose te ko ma chérie kobanga bango te baosala eloko te lelo ti mokili ekufa bana eloko baosala te bondela mpe kaka nzambe na yo motu oyo ayo bakende mpo perike wana nde eke bongo ekei mabe eh. Toloba kaka boye me eza mabe makasi eloko so olataki otoki otoki nango na motu ekei bongo otoki na yo bongo mabe makasi wana eza genre mabe. Eh copine na mabe makasi. Oyebi ke ye juju ba meur aza ndoki eh perike oyo ezalaki ya combien fo bango bazongisa kaka periki moko mpe donc mamba totala na bafilme ya niger eza mamba solo ko donc kaka periki moko bazongisa yango ezo ekende kuna. Nokataka tango. Merci beaucoup ma chérie, toyoka mpe bandeko. Merci ya juju. Kiita no ngai. Ok. Ya Juju, bonsoir. Bonsoir. Zela. Ya Juju, ntango osali live oyo nakoti sikoyo naleli yaya. Naleli makasi. Parce que nga nayebi mama lopango te ya Juju. Soki mama lopango atali na video na ye moko boye asala azalaka na hôpital. Ya Juju nga na lota mama lopango babomi ye batie na cercueil akufi nzambe aza likolo na lolo azoyoka nga soki atali na bavideo na ye moko boye asala aza na hôpital video mosusu azalaka on dirait boye atie batie baozongisa ye mai nakomela mama lopango na commentaire mama lopango nalali naloti boye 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 mais sambela makasi so nazokosa akende kotala na bavideo na ye nyonso asala aomona Abel Senga nakomela ye nzambe na lola azoyoka nga ntango nayoki namoni kaka nini oyo ozosala oyo na bandi olela banda na bandi olela na ba live no ozosala ti sikoyo nde omoni nga etindi nga na mata ya juju mama lopango azalaki kombati avant basala nini oyo feti na bango wana ya blisida eza pasi eloko esala bongo eza ke mama lopango aza na etoile ya eloko mosusu aza na vision mosusu bango mpe baza na vision mosusu alors tellement mama lopango aza na vision mosusu bango mpe baza na vision mosusu ezosimba te bamonde na bango bakota wana ya batenebre wana ya bandoki ya basata tellement mama lopango aza na monde wana te yango bazokombate ye boye makambo na oloba eza na bato mosusu bamona yango lokola eza baaventure mais soki bandeko ya mama lopango baza awa bakota na bavideo ya mama lupango babanda kaka partir ya bavideo ya mama lupango oyo atiaka azalaka na hôpital baomona batala nga nakomela mama lupango mama lupango nayebi ke oyebi nga te nga mpe nayebi yo te me nalala nalota mama lopango bazotia ye na cercueil nzambe alola otala ngai ya juju naoloba na baventure te. Ya juju esali nga pasi esali nga pasi nayoki malili nzambe awa moko alakisaka bato yo oza mosika ngai naza mosika azolakisa ngai eloko oyo ngai nayebi mama lupangu te meme nde naza na Londres nayebi kutu bango te namona bango na ba TikTok boye me nga ntango naloti nalamuki na ntongo nabi te nakoti na ye mona na komanta na video ya mama lopango ngai nzambe azotala nga makambo wana oloba na okosa te eh. So bandeko nde baza wana bazoyoka nde makambo nga na oloba bakende na bakomantere ya mama lopango oyo asalaka ntango azalaki na hôpital nga nalota mama lopango bazokotisa ye na kati ya cercueil après 2 jours na ye omona feti na bango mobe basalaka bando opesa bango bakado boye. Après wana nabi te eloko nazolota yango, nazolota yango, nazolota yango, motu nayebi te, tika nakoma te, nakomata. Dieu me voit, so nazokosa likambo oyo Nzambe aomona. Nakomata vraiment, mama lopango, Nzambe aolakisa nga ke kala te eloko mabe elingi esalemela yo. Sala tu bakisa vie de prière. Non, mama lopango asambela makasi. Nayebisa ye ya Juju, Nzambe otala nga na lola soki soki makambo na oloba nazokosa. Ya Juju atala na bacommentaire nde moko boye eza na video moko boye asala atia azalaka na hôpital boye mosusu wana eza atie nzembo ya Nzambe boye, mais atie bazozongisa mai, baomona nkombo na ngai eza wana na commentaire. Nalala mpe na ngai, ngai nalala, nalota mama lopango batie ye na kati ya cercueil. Voilà, merci na révélation. Nzambe azalaka no, tout Christ est réveillé et condamné. Donc tosepeli, mama lopango mpe aza wana na se azoyoka yo, parce que eza live, monde entier ezomonana. C'est bon, toyoki. Nzambe alola yo mpe sambela mpona mama lopango. Amen, ya Juju. Ayeba un jour kino bomoi ne ezala likolo. Merci beaucoup, tozolanda ndeko mosusu parce que totikela quelques minutes totokata. Ok. Bonsoir ya Junior. Bonsoir, Christine. Ya Junior, ngai ngai nalobaka boye. Mama lopango aussi ya moyen aporter bango plainte, vu que bango bazo accuser ke alongoli zemi, eza déjà bazosalir réputation na ye. Réputation basomba yango te. Bango bako accuser ye te ke alongoli zemi te, eza non condamnable na la loi. Bango bakoloba bongo te, seki aporter bango plainte, balakisa bapreuve et puis abanga bango te, mpo baza bato lokwa ye. So baza bariche, tomona bariche baoteka badiamant, baoteka baor, baoteka biloko, bati kosala cope ya kabelo, bateka biloko eza ya les plus précieux, batika kabelo, alors bateka badiamant na baor, atika bango te, aporte mama bango. Lopango soki aportele bango plainte, yaya, ekosala bien te, parce que bango bakuti bato bafinga tobikelo bafortune, bafortifio to wana na ba Gérardine wana, c'est normal. Babiki Junior aye na makambo eza ya bio, baye na makambo ya bio, place bafandi na baolala pungi te, mpo nga mpe lobi na ntongo naza na bango, lobi na ntongo naza na bango. D'accord ya Junior, abanga bango te, abanga te. Et puis il ne fallait pas zongisa perruque wana, mpo eza motoki na ye nde. Kutu oza bafille boye, tobangaka kopesa bato baperruque, obanga mpo oyebi te de quoi moto wana aza capable, motoki ya mutu, mutu na ye. Donc abanga te et puis acontinue na baprière. Soki baexagere, alandela bango na façon mosusu, parce que c'est sa vie qui est à danger. Donc voilà, merci. Merci beaucoup, Christine. Namonaki depuis kala, nabosaki ata komatisa yo. Nzambe alola pambola bino. Vraiment, merci beaucoup. Mama lopango, tala bato ndenge baza kosoutenir yo, ozoloba te. Voilà. Ndeko na biso Josephane. Josephane, ozomata na live awa, tu parles, mais tu parles pas bien, et puis ozotia makelele. Ici, chez moi, il y a beaucoup de respect. Tu dis Bonsoir, ya Jojo. Bonsoir, ça va? Ça va, papa. En fait, nayoki na likambo kaka nde bato bandeki koloba. Vraiment, nayesa na précise idée wana ya koporter plainte ou quoi que ce soit, c'est pas une bonne idée. Omoni, c'est pas une bonne idée. E likambo ya perruque oyo, parce que mama lopango azo réclamer à chaque fois, azoyoka motu na ye mpasi, azoyoka motu mpasi. Donc c'est pas normal. Ye azwi perruque, azongisi kuna. Eloko basali na perruque wana, ye ayebi te. Perruque eza nzoto na ye. Tu vois un peu. Donc eza normal te. Batika biloko wana ou quoi que ce soit. Yo azalaki na contrat, azalaki na bango. Soki esali ke contrat wana esilaki ou quoi que ce soit, mambo ebimi, aza obligé ya kozongisa perruque wana te, po asalelaki bango mosala. Ezalaka mpe na bapublicité mosusu, amoni mwa eloko boye, asali yango mpo ayebi ke non, ngai naza engagé awa, nasalaka mosala oyo. Sikoyo il faut azongisa perruque wana, donc ça pas de sens. Il faut alandela surtout na place ya perruque wana. Tout ça aussi. D'accord, merci. Bon, toza na ordre kaka awa, merci. Voilà, ndeko na biso, merci beaucoup na kopesa ni mama social babiki no kozongisa mama lopango kozongisa perruque te. Voilà. Ndeko na biso oyo. Bazwi perruque wana, Team Congo Star. Eki susu Vietnam.